soki bolobi likama mokili mobimba bayokia bino nde bokotia kimia baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobema na 21 eza epa na bino biso soki tokoluka ngo tokolukelanga na maboko ya banani ya bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, connecté à la Presque Nkamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct en temps réel. Connectez-vous car le direct tozala na esengo bapapa bazalaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotanga bino soki bolobi likama mokili mobimba bayoki nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobema kango tokolukelanga na maboko ya banani ya bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka wana tokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir.
C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle-Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. tozala na esengo bapapa bazali koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobama na 21 eza epa na bino biso soki tokolukango tokolukelanga na maboka banani ya bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisa bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presqu'île Kamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Kamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Kamba. Bref, toute l'actualité de Kamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle-Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant.
tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Que mosala pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobema na 21 eza epa na bino biso soki tokoluka ngo tokolukelanga na maboko ya banani ya bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be alobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi de bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisango banzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presque Nkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presque Nkamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presque Nkamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia
baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme eloba na 21 eza epa na bino biso soki tokoluka yango tokolukelanga na maboko ya banani ya bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité d'un Kamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs d'un Kamba. Bref, toute l'actualité de Kamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'un Kamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presque Nkamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presque Nkamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. tozala na esengo bapapa bazalaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobama na 21 eza epa na bino biso soki tokoluka yango tokolukelanga na maboko ya banani ya bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi po ebima banani bakobimisa bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité d'un Kamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs d'un Kamba. Bref, toute l'actualité de Kamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir.
C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. Tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazaki koloba meme elobema na 21 eza epa na bino biso soki tokoluka yango tokolukelanga na maboko ya banani ya bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisa banzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presqu'île Kamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Kamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Kamba. Bref, toute l'actualité de Kamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde ya kimia baloba nyonso
bazaki koloba même le bema na 21 eza pa na bino biso soki tokolukango tokolukananga na maboka banani non ngana za prêt oyo ezali ke bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba bayoka yango alobaka be balobaka te tukokokisa biloko wana tokokisa te nini po ebima banani bakobimisango Une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité comme l'émission Plateau des Pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presqu'île Nkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Nkamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Nkamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazaki koloba même le bema na 21 eza pa na bino biso soki tokolukango tokolukananga na maboka banani ya bino ngana za prêt oyo ezali ke bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tukokokisa biloko wana tokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisango bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presqu'île Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des Pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir.
makomami na yo ebungaka te elikya na ngai enkolo nalongela na se na likolo nzambe na ngai enkolo makomami na yo ebungaka te elikya na ngai enkolo nalongela na se na likolo mosala ya pasi ekolo epesameli na bana ya bato ekolo bamonelango basilongisa mosala ya pasi ekolo epesameli na bana ya bato ekolo bamonela silongisa ekolo makomami na yo ebungaka te ekolo nalobela likolo nzambe na ngai makomami na yo ebungaka te elikya na ngai ekameli na bato ekolo bamonelango na bana ya bato ekolo makomami na yo ebungaka elikya na ngai ekolo nalongela na sameli na bana ya bato ekolo bamonelango basilongisa mosala ya pasi ekolo epesameli na bana ya bato ekolo bamone basilongisa nzambe na ngai makomami na yo ebungaka te elikya na ngai ekolo nalongela na se na likolo nzambe na ngai ekolo makomami na yo ebungaka te elikya na ngai ekolo nalongela na se na likolo mosala ya pasi ekolo epesameli na bana ya bato ekolo basilongisa mosala ya bana ya bato ekolo bamonelango basilongisa
Satana,
na kombo ya tata mwana tata molimo san tozongi na mbala mibale kotanga mukanda ya tata nzambe tokofongola na mibeko ya tata nzambe Exode 20 verset 1 à 17. Exode 20 verset 1 à 17. Soki tozwi kotanga ezali boye na kombo ya tata mwana tata molimo sana nzambi wa vova mambo mama mamo wata mono iyave nzambi aku ya kuvaikisi munsi angipiti munzo akinanga kukalani ye nzambi sankaka ye monuko kukivangilani kitekiko kakifwani kyalekwa kena muzulu volekwa kena vava ntoto volekwa kena mulangu nti antotoko kufuka manani bio vosalila bio kokadi mono yave nzambi aku inzambi akimpala ivutulilanga mamima masenlandu mubana na teye mbandu ya ntatu ya mubau bakumbelanga kansi ile mvukelanga na teye funda dia zimbandu mubau bakunzolanga yekebanga ntsiku kusuzami kusadilani nkumbu ayave nzambi aku munkatuko kadi yave kana nungisa muntu kusalanga nkumbu ani munkatuko banzi la lumbu kya lumingu mpasi wa keba kyo kya ndongo unasala lumbu samba mi yesala salu byaku byabyo kanti lumbu kya nsambwa dia ilumingu lwa yave nzambi aku buna kusala ni saluko ka mwana aku wa bakala vo mwana aku wa nkentuku kasielo kyaku kya bakala vo kya nkentuku vo bulu byakuko kanzenza mpeko wena yaku mungudi amielo myako kadi mulumbu samba nu yave wavanga zulu ye ntoto ye mpu ye byabyo bena mubyao wavunda kanti wavunda mulumbu kya nsambwa dia idiau yave wasaku muna lumbu kya lumingu wabieka kyo ndungu vumina saku ye ngudi yaku mpasi wazinga lumu bya bingi muntsina kuvana yave nzambi yaku vondaniko kuyanganiko kulabulaniko kutani kimbangi kya luvunu mfinangani akuko kuzini na moyo munzo amfinangani akuko kuzina moyo munkazi amfinangani akuko kasielo kyandi kya bakala bosielo kyandi kya nkentuko kangombe ani vompundaniko kalekwa nkutu kya mfinangani akuko twele musiku 10 yezole myadibundu 12 préceptes.
siku antete zitisa luyalu lwansi kadi kavena luyalu ko lwalembituka kwa nzambi. Siku anzoli kala yezola kwa babotsono kani nkutu ntantu aku. Siku antatu kunwe fumu vodiambaku. Siku anya kunwe malavu mangolwaku. Siku antano kukiniko vokwenda tala makinu. Siku wasambanu kuleki mwasiko ye kuyobela mwasiko. Siku ansambadi kulendi zonza yovo nwanako. Siku anana kusadilani nkisiko. Siku wavwa fweti futanga mpaku yalu lwansi. Siku wa 10 kulundila nkwaku nganzi za bilumbuko. Siku wa 10 emosi za batambudila mbizaku kwa zimpangi zako. Siku wa 10 ezole kulendi diangulu ya vata vo ya mpfindako ngatu nkewa nkima evo makako. Mkumbwa seye mwani mwandavela tulutu di mu deuxième tour ya miyimbidi. Wasi bakoko bamonaki Yelo ebangwani esengo Inakato zala kikozela Ilo ongani Wasi bakoko bamonaki Yelo ebangwani esengo Inakato zala kikozela Ilo ongani Wasi bakoko bamonaki Yelo ebangwani esengo Inakato zala kikozela ilongani Wasi bakoko bamonaki Lelo ebangwani esengo Inakato zala kikozela ilongani Wasi bakoko bamonaki Lelo ebangwani esengo Inakato zala kikozela ilongani Wasi bakoko bamonaki Lelo ebangwani esengo Inakato zala kikozela ilongani Tosepela Makembo ya Angelu Tosepela Lelo tosi Osomi Ikoro biso bya mokili Lelo biso Nani Nani
Omolana
Yeah.
tata mwana tata molimo santu tokomi na esika tokosengaka libondeli ya pasi na yango bato oyo babongami mpona kosengela biso mokili mobimba ezali mama révérende Émilie Zola, évangéliste Afki, niveau général. Deux, maman révérende ya Mobai Josepha. Et troisième, papa révérend Milia Michel, conseiller national ya RDC. Bino misatu botinda biso na libondeli. Kenda ungwa mubo kangena kwange tobondela o kombo ya Nzambe tata mwana pe tata molimo santu yawe Nzambe na biso papa Simon Kimbangu kiangani totondi yo tokumisi yo nkolo po tozali bolingo bolingo na yo Nzambe emonanaka epai na biso tango na tango mokolo na mokolo obatelaki biso butu mobimba omonisi biso tongo ya sika topesi yo merci papa po ete bolingo ezalaka monene epai na biso bato kumisama zwa lokumu mpe nkembo na masanjoli ebongi epai na yo pamba te yo ozali Nzambe biso tozali bato yo ozali tata biso tozali bana yo ozali mokeli biso bikelamu ya maboko na yo toye kofukamela yo kolela pe kosenga na tina na pasi eleko oyo epesamele epai na biso kolela pe kosenga papa eloko nini tokolakisa na se ya tango oyo yo ozangi koyeba maso ya lipolele na miso na yo Nzambe ya mawa kasi lokola nkolo Yesu alobaki na biso oyo akosenga kozwa oyo akobeta porte bakofungolela ye papa toye kosenga epai na yo na tina mosusu te pona pasi oyo ezingi biso na kati na mokili mobimba tozangi kimia papa nzoka nde liloba ya nguya ekopesa kimia ezali kaka epai na yo kanisela biso papa bapasi ya ndenge na ndenge esili kozinga biso na se ya ntango bamaladi ya ndenge na ndenge bakoko na biso babelaka te bayebaka kutu te nyonso te esopaneli biso na ntango papa yo nde ozali monganga par excellence landa bana na yo papa balali na bandako na bahopito bisika ya pasi ya ndenge na ndenge bakangami na boloko bainonsa nani akokatela bango likambo soki yo mokati na sembo te papa tosengi mawa na yo Nzambe ya bomoi kanisela bamama oyo bamati na mesa ya kobota batela bango pesa bango makasi pamba te ebandela mokili olakelaka mwasi akobota na pasi olobaka te mwasi akokufa mpona pasi ya kobota bongisela biso na mawa na yo bana babotami baye na mokili oyo etumba monene na satana nzoka nde pai toutaka tolobaki ete toye kosalela yo tata Nzambe kolo Yesu mpe molimo santu kasi soki tokomi na se ya tango moto akoli
banzele komi mibale papa yango lelo pasi eyeli biso makasi iyokela biso mawa kanisa jeunesse ya lelo ya mokili mobimba pamba te pasi ezali papa tozali kolela ngo butu mpe moi obosani eloko te kanisela biso na mawa mpe bolingo na yo nzambe. Mama Mwilu Marika wanga nzitani yo molobeli na biso posa na biso ezali totonga nkamba Yerusalem kasi bozwi mpe ezali kotrahir biso yokela biso mawa sengela biso pa tata molimo santo aloba liloba po ete mokili ezwa kimia aloba liloba po ete lingomba mosanto ezwa kimia okombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santo. Yesu mwana Davidi umfweke Gondara baba merenge ingo furu Zapati yango iri na gonda Babati siriri babati lakwe papa Simon Kimbangu kiangani Biata bia nzapati anzapa moso moken zapati tongondano moken zapati kongondano baba yango iri na gonda lengi na mzapa ingo furu mbeni yeso epeti akanamo akiape na beti riti mbeni ye chidingi na mo akiape na beti gereti mbeni yenga chidingi na ni akiape baba mo koso mona beri aye kwe papa Simon Kimbangu kiangani kuiji malo na monzapate anzapa mo batani mo yati ngongoro kota mbingo tibi baba mo tengi ani na kota tagba chinde perere mena yango iti tagba so baba amwani ti tene ani ga ide matereti ani namo tene ti ponoso na ndoti gigi ndoti tene ti ponoso na ndoti amerenge timo tene ti ponoso tene ti amerenge timo ti elembo baba a oni nila ni ga izuku tereti ani na gbeti monzapa ti la menetreti ani namo ti tene mosomo sisingo na kota ndoye ti tene ndoye timo ati akiri asonani asona ndoti gigi kwe papa Simon Kimbangu kiangani mama Mwilu lani somo tene nani tonga so lezia momo goti duti na tereti baba tiani na fade ponoso eke ba e irimo e tene na mona fade mo tene na baba tiani fade baba tiani ti tene azikota zuge na ndoti ani abiyongoro mama Mwilu zuge so ane ba pono so ondo ti gigi amerenge ti mokana este suru ya ti mama ti zi merenge ti deya ti merenge ke tonga na deya ti pangaba mama Mwilu mo baka ni ape vundo ondo ti gigi akuruna ondo ti ara na mawati zoape ara na vundu ti mama ape ti merenge ape ti baba ape mama yeso kwe mo eba ni ape la ni zia ni laso na titimo
mogwela iti duti na tereti baba we ani inga titene mo fade ne mo yokota konga so ti mu na baba titene fade baba zizu ke so na ndo tiani titene ani wupupu na ngangu tiara ota baba merenge nzapa ingo vuru. Imvuluzi kwange twizidi dowiza watuvuluza. Imvuluzi kwange twizidi dowiza watuvuluza. Mambo mengi matuzungidi maonsongeyezeyemo ngyuvu yoyo kumfungilayo makasiku enzampanga kwandayena. Mambo mengi matuzungidi maonsongeyezeyemo ngyuvu yoyo kumfungilayo makasiku enzampanga kwandayena. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba Simon Kimbangu Kiangani. Baba, mbele yote tunakupigia asante na tunakuomba Bwana utusamee katika maovu yetu yote, samee katika mazazi yetu zote. So sisi ni watoto wako, unasikia kilio wa mama katika maombi. Tunakuomba basi Bwana wewe pekee upate kutuponya katika magonjwa yote ya roho na ya mwili. Utuponye katika kanisa, kutuletea salama na kimya yako. Utuponye katika nchi, katika dunia mzima, ondosha maovu. Kusisi tupate kutumikia katika salama na utukufu wako uonekane hapa chini ya jua. Kimya na salama yako ndio tunaomba ipate kututembeza sisi wote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Na kombo ya Tata Mwana Tata Molimo Santo bae totanga ki liboso na Psaume 1 verset 1 à 2 to kotanga na Exode 20 1 à 10 leki na 12 préceptes ya église sikawa mukanda na biso tokotanga na proverbe zingana Masese. Chapitre 10, verset 1. Proverbe, chapitre 10, verset 1. Soki tozwi tokotanga na kombo ya Tata Mwana Tata Molimo Santo. Proverbe 10, verset 1, tokotanga kaka verset moko. Soki tozwi kotanga ezali boye.
ngana za Solomo mwana wa ndwenga utukisanga kiese kwa sandi kansi mwana wa zoba wa buzengi ikiadi kiangudi ani tozongeli kotanga ngana za Solomo mwana wa ndwenga utukisanga kiese kwa sandi kansi mwana wa buzengi ikiadi kiangudi ani na kombo ya tata mwana tata mulimo santo amen. Tusama tukutondele tata nzambi mfumu istata mwanda velila lokola entangu kifue ni nzambi ami telamena mumalu mami vovila munu ami bika dina zolele kwa mpana dio moni akalaka ka simple instrument twa vova sana twa watu lunda twa sadila kadi muna lumu kya ntsuka sitwa diwa biuvo ngeye nzambi beto tubantu mbantu kulu yembantu sunyo tuvene va moko maku nzambi eto muna zola kwangese ye mwana wa velela amen. Na kombo ya tata mwana tata molimo santo batata na ba mama bilenge basi pe mibali mingi bakomituna lelo le 30 kasi nini na bana na ebandi na lobaki yango ezali journée ya enseignement biso na lingomba na biso toyebi tangu lingomba ebandi tozalaki na baekole te tobanda kotanga na baekole ya batu ya mayele mususu kasi tangu esili kokoka batu bamoni no foto benga na bana oyo bapara na bango to batu na mama na bango bondaka na église kimbangiste babenga na bana toyebi nini ezalaka. C'est pourquoi bomoni lelo toye kozongisa matondi na journée ya lelo mikanda boso totangaki na Psaume 1 verset 1 à 2 kuna balobi mayangi mena ye muntu ndondo lembolo vwanda vavwandanga mimvwezi mutu ya mayele avandaka na esika bazoba te pona nini zoba zalaka na likambo ya kitoko te soki otangi de 1 jusqu'à 6 okomona kuna na suka balobi nini mais biso tozali mukuse totangi kaka 2 versets mutu soki aza mayele mutu soki aza na bososoli akoki kovanda na zoba nzela place moko te po ayebi ke zoba akopesa eloko moko te po yo soki olobi likambo epai ya zoba zoba akondima yango te akoboya yango kaka akosalela mpe yango te kasi mutu oyo aza na mayele akosala likambo oyo mpe etali ke vraiment ya mutu ya mayele ntango asali yango bato balobi aza mayele 50 100 eyebani bato kasi 50 eyebani la profondeur te mais est-il que 50 wana ezali ya ba mama pona nini bakoma yango te pona tangu wana mama azaki na valeur te ya kotelima liboso ya mibali mama azalaki considéré te yango wana banzembo wana ezangi bato kasi na tangu ya biso toyebi pona nini mwana mwasi fwa telema mibali bavandi pe maloba lobi nani asali bongo po biso pe tozala batu biso ba mama to telema mama mwelu sanza oyo tozali ezali sanza ya ba mama malgré to yebele te yebi na biso batu toye na ba o ba yete bazakola sanza ya avril ezali sanza ya ba mama tutangi na
toleki na psaume toke na mibeko. Mibeko, pona nini mibeko? Pona nini mibeko? E nani akoma yango? E soki akoma yango pona banani? Mibeko ezali nzela po mutu abunga te. Mutu akoma mibeko ezali ye moko tata Nzambe na loboko na ye ya nguya. Akomi yango po ye aza bule, biso pe tozala bule. Ye azali bule, biso pe balandi na ye tozala bule. Wana nde mama na likambo. Po mutu soki aza na mibeko, po asala mbeba ezaka mwa difficile. E soki asali likambo oyo ezali ke eza ya malamu te, akoyoka soni pe akosenga bolimbisi po asali mabe. Po ayebi oyo ya asali eza ya mabe. Yango wana biso bakimbangiste bakotangela biso mibeko chaque jour et à toute constance. Mobeko na kati ya mibeko zomi tokobeta sete na mobeko ya mitano. Oyo ezwami na nzela na 12e verset. Tosa tata na mama. Mingi tolobaka ngai kutu nazala mama. Nga kutu mama azalaka wate na tata. Batikala musika. Na ibi kutu mbula tomona nate. D'accord. Oyo akokani na tata na yo. Esika yo vandi azali te. Oyo akokani na mama na yo. Esika yo oza kovanda azali te. Okoki kotosa ye te. Po oyo aboti yo aza musika. Bongo te. Papa nyonso aza na âge ya papa okotosa ye. Mama nyonso aza na âge ya mama okotosa ye. Pona nini kuna balobi tata na mama bazali nzambe ya se. Tata na mama azali nzambe ya se. Tango tosi tata te okozala na mapamboli te. Tosa tata na mama na yo poete oumela mikolo ebele na mokili oyo yawe nzambe na yo apesi na yo. Mubeko oyo ezali kaka ya ngai mukolo te ya biso nyonso. Et surtout biso bilenge. Mingi tozali kotosa lisusu baboti te. Pona nini mandefu ebimi na komi na université na ebi balangue ebele. Papa kutu soki alobi nanga na munoko mboka nga na répondre na français na anglais et papa telemisui ya koloba ezangi ye. Ezali malamu te okozwa lipamboli te po nzambe ya se ezali tata oyo aboti yo. E lipamboli mpe ezali kaka na tata oyo aboti yo te. Na mibeko toleki kaka suite na yango na 12 préceptes balobi tosa l'État. L'État azali nani? L'État ezali mutu. Pokuna balobi bokonzi nyonso eutaka epai ya tata Nzambe. Tango osali mbeba batelemisio telema na malembe. Telema na malembe. Mutuna ekoya yoko yanola. Kasi olobi tiens, qu'est-ce qu'il y a? Nini? Allez, va-t'en. Ezali malamu te. Otosi te. Et surtout yo kimbangiste, mwana mibeko. Tomonaka na porte, na ba porte nyonso ezala biso na nkambe za partout. Tomonaka ba surveillant. Olingi kokota. Papa surveillant obe mama surveillant. Mama zonga mukesima. Olati mabe. Atika ngai. Otosi te. Papa, zonga mukesima. Pona nini olati boye? Ba bouton olati yango mabe. Merci, merci. Obongisi, okoti. Mama, kitambala boye te. Wana elateli ya kimbangiste te. Atika ngai. Kaka nga omoni. O répondre insolemment ezali malamu te. Autosité. Autosité.
balobi totosa leta etango sa kotosa mibeko ya ngoma na biso okotosa pe leta kuna toleki tokei na mama na likambo tozwi na mukana na biso ya proverbe batata na ba mama bilenge basi pe mibali vraiment toza na chance ndenge papa alobaka yango ezali chance na biso tika tomata na Yerusalemi totonga tika toyemba na biso toyembela nzambe na biso nani ayebaka bakoko bamoni pasi oyo biso toza komona bamoni yango te sikoyo ekomi tour na biso kwa nzambe ya kitoko me bayebaka bayokaka bayebisaka bango batikali kokota yango te batikali kotonga te biso bato totongi seke biso nde tolakamela kotonga yango mise yango oyo ndakwa mintimi yango wana ezali chance na biso tomipesa totonga Yerusalemi pona nini toke kotanga na proverbe 10 soki otangi nyonso ou alors oleki na proverbe 12 na verset 1 kaka okomona nini kuna balobi mama na likambo na Mateyi o biso tozwi na psaume na proverbe 10 na verset 1 comportement et surtout biso bana biso ba jeune azate biso nyonso ba jeune ezali te ya biso nyonso bana kaka te mais soki tokobeta c'était na bana na comportement po oyo eza komonana kuna balobi nini mwana wa ndwenga utukisanga kiese kwa sandi kanti mwana wa buzengi ikiadi kwa ngudiandi tala pasi mama amonaka kokumba mukuma 9 mois nzambe apesi mukolo aboti yo abokoli yo okomi mutu metango okomi mutu obosani mama okomi kutu mama lisusu tikelanga makelele mwana azoloba na mama tikelanga makelele ezali malamu te ezali botosi te yango wana tozwi chapitre oyo mukanda ya zingana batata na bamama bilenge pona nini mukanda oyo bayuda na tango na bango bana na bango babanda kobima te babima na mokili na bango bakene na mokili mususu pona nini bakene ko tricher bakene ko copier bakene ko zwa bizaleli ya mabe baya nango na mboka na bango wana babanda kolinga te mais tango bavandi batali me développement ko ya pété po makambo mususu ebongaka tango obimi oke kozwa likamba kitoko omemi ata biso ndenge tovandi boy tango moni likamba kitoko na muninga omemi yango alors bayuda bavandi balobi il nous faut tozala na eloko oyo tokopesa na bana na biso po bana babima pe kozwa oyo esengeli etonga pe mboka na biso nde mukanda ya masese eye kokomama mwana muyuda akoki kobima na mboka na yete soki ayebi mibeko ya mboka na yete de 1 à 613 il faut ayeba yango il faut ayeba Yerusalemi il faut ayeba valeur ya Yerusalemi mwana muyuda okoki kokosene mbeko ya mboka na yete bamama na batata bilenge mutuna ezali koya mwana muyuda akotanga mibeko de 1 à 613 ayebi yango na mutu pe akosalela yango e mwana muyuda abosalaka Yerusalemi te bisika nyonso ya azali ezala aza na niveau nini ifa tombola Yerusalemi biso bana ya RDC totombolaka Yerusalemi biso ba jeune ya Yerusalemi ya RDC Angola Brazzaville Afrique mobimba est-ce que totombolaka Yerusalemi soki totombolaka yango malamu mais soki totombolaka yango te
ekozala biso pasi tokotombola yango na maboko te na mibeko na bizaleli ya kitoko oyo ye moko aza koteya biso butu moi tosa mikolo nyonso totosa mwana ya mayele akopesaka esengo na tata na ye me mwana ya zoba mawa ya mama pasi ya kobota pasi ya kobokola butu moi surtout biso na mboka nsaki vana ntuye nkuni mvula zako mwana kuna nima fipondo ekotikala te po bana bakolala nzala etango yo tangi mama bundi papa bundi okomi na niveau ya kitoko oyebi mama te oyebi tata te tango mama kutu abengi yo liloba na yo tikilanga makelele okozwa mapamboli te mukanda mutu alobi okozwa mapamboli te po oza kotosa tata te oza kotosa mama te biso bilenge biso bajene lelo toza koloba toza kobonga mapoto kende na Gome Matadi biso ba finaliste ya Yerusalemi toza kobonga mapoto kende na Gome Matadi kosala dissertation comportement nini tokokende kolakisa kuna na Gome Matadi elateli nini tokomema kuna na Gome Matadi evandeli nini tokomema kuna na Gome Matadi po tokende kosangana mangomba ebele après toyebi ke Gome Matadi ezali siège ya catholique mon côté ya bosania Gome Matadi ezali siège ya catholique biso ana Congo central na territoire ya Mbanza-Ngungu tokolakisa comportement nini kuna po tokende kosangana elateli ya mabe po baloba ke bauti wapi kasi bauti na nkamba to monite bitambala ndenge balati bitambala kasi balati bitambala bakimbangiste te etango bakolandela katumba koza kuna ngulu kuna na kwanga ozali jeep mini na nzoto suki ya banyama na mutu rouge à lèvres on n'en parle même pas yango kene kolakisa kuna na Gome Matadi etango oza kobetisa bato mabaku bato baza kokritike Yerusalemi yebete okozwa mapamboli te tolandaka makambo tata Lwengisi alobaka na biso okoki kozwa maplome nyonso nzamba apesi yo grâce me kuna na suka okoluka musala eluki yo fait de compte au bois qui c'est ma plume qui kobomba on a 5 valises okomi koteka pétrole majout komi kopusa moto komi kokata mbila kosala makala mais oza diplômé omoni tokolanda oyo papa Simon Kimbangu aza kote ya biso butu moi toza kolanda papa Mbenza nini aza koloba na biso tango nyonso koyoka kaka batindi ngai epai ya papa Simon Kimbangu alobi na ngai naloba na bino boye alobi totosa bajene onga kutu nasilisa na ngai nga kutu natikala kuna te bien sûr evandeli na yo na Yerusalemi est-ce que ça kotosa mibeko ya Yerusalemi comportement batata na ba mama e biso pe ba mama sanza oyo ezali sanza ya biso ba mama oteyaka bana kuna na kati ya ndako ndengeni et surtout bana ya basi po biso tokoma ba camarade ya bana na biso ya basi mama te kasi camarade et camarade dans quel sens mama comme camarade ya mwana comme camarade ya mama dans quel sens mwana ko bima ko sala oyo ezanga tina tanga koya a fini mama lisu mama comprendre tango tata koloba outi wapi papa no nanga kaka na to sai kina ba mina nga kuna to bana ko tanga na biso
allez-y comprendre. Osa kokosa papa. Maman s'appelle qui consigne. Moi n'a pas appelé consigne pas maman. Moi na ya Yerusalemi to telemeli wapi pona mibeko. Le tela biso to toni na Yerusalemi bisengo na bisengo banda le 2 avril. Tile lo bisengo na bisengo. Kasi mutuna ezako ya. To tosi maeto yeli. To sali yango. To sosoli mboko yo. To yebi Valeria mboko yo. To yebi Valeria tato yo. Ya lo bien akolemba biso te biso nde to kolemba yi. Mwana wa ndwenga utukisanga kiese kwa seye ngudi. Ezali ya solo. Mama soki atei mwana na ye mwana komi na nifu ya kitoko. Tangu aye bati muso ko oh papa kingani papa nani mwana na ngati mwana na yo ambu félicitations papa bonjour fils bonjour papa mwana nanga asa ka bon asala kinanga awa mais a voyager akenda poto et siko asa ka nini bon il se débrouille esengo mais ko yoka kaka papa azako solo la kuna na ndaku na mama na papa ya mususu bosoye tango bokotala mwana nini auti ko yiba telefone abatu tala bakangi mwana baza ko ya na epai na yo nini ayibi telefone nini akoti na ndako ya batu nini aibi television nini aibi polo ya batu auti ko sopa mafuta na zanu tala niveau to komina yango ale tata tango komona ndengo na malili et surtout mama mai na misu mawa e batata mususu pe tango asali ndengo alale 100 fois atali nanu yo mama okoloba nini olobaka nini na bana oteyaka ndenge nini ale kilo nyosole asopeli yango pai na yo matei mabe na bana tala bakomi ko yiba ba telefone bakomi ko kota na bandako ba ko yiba ba television soni na mama loboko na litama mai na misu na tolo mawa mwana ya zoba kasi biso tokoki jamais lisusu kobenga mabana ya zoba te biso bakimbangisa pona nini nzambe aza koteya biso na ba façon nyonso poto bika kala mingi te alobi na biso bapaya pe baza koya comportement nini tokolakisa bon biso bato ya minoko supu opesi réponse mais papa de Gaulle alobi papa mutuna otuni biso eleki makasi tokotuna yaya na biso tozalaka na yaya na biso tokotuna yaya oyo nyonso akoloba na biso kozala kolobela yango te voilà moni tokotuna yaya na biso yaya wana ye nani papa Mbenza Lwengisi Sindidi Songa Nzila po ye ayebi nyonso yaza mwana mayele pona nini aza mwana mayele po atosaka oyo tata na ye na mama ye balobaka na ye omoni bapaya na ye bazoya comportement nini tokolakisa batata na bamama biso bamosusu tolingi reproche te tango ozwi chance mutu ayeli yo alobi mame nakutanaki na mwana kuna me tala nga bana nanga basalaka bongo te nandimi te tala olia yoka nanu apesa merci na mama oyo asepeli kopesa ye matei azoloba mbana nanga bazalaka bongo te basalaka bongo te mama wana akozala so na courage ya koteya mwana mama wana akozala so na courage ya koteya mwana ya mama wana eloko te ebara mosusu bazomanke bamama ya balabala
Maman a dit, na boudé yo mère. Article la maquille les mères. Mwana. Et biso ba enseignant. Comportement ni to la kisaka tangu to sangana kana ba enseignant ya ba église mususu. Na ba enseignant o bazana mangomba te. Tangu to ko sangana kabiso batu ya mayele. Comportement ni to la kisaka na ba enseignant wana. Pour yo oza enseignant kimbangiste, oza pe croyant kimbangiste. Tangu to ko sanganaka na ba réunion, na ba séminaire, comportement ni to la kisaka. Est-ce que solo peut-être mi lakisa ke biso to za ba enseignant kimbangiste, to za ba croyant kimbangiste ou bien bongo na bongo kaka. Ba tala ka biso de près. Ba tala ka biso de près. Comme on a quelque part, allez, assimi la poche, ou bien à God, à Zuma Moulangi, yoko kanisa maya nsambo ezakuna. Mais enseignant, on a mis. Oui, enseignant. Il y a raison, réseau qui m'bangiste. Oh, mais tout de suite, là, qu'on a monié, ah, tiens, tumba qu'on a zolo. Ah. Mon cher, mais tu m'as quoi défendu te? Kuna na précepte balobi bongo, tu m'as quoi défendu te? Tala, ndakisa, yamabe, biso enseignante, ndakisa ni to tala kana yango vis-à-vis ya bana na biso ya basi ya mikolo. Oyo bana bako copier pa na biso ke natala na sana ngai oyo madame Kingandi alobaka bien madame Kingandi ndakisa nini tozana yango lelo ezali mukolo ya enseignement biso na église na biso balobi boye papa di angenda lobi enseignement ezali fils aîné de l'église donc biso ba enseignant bana ya lingo vandeli ezali bongo siko biso bana ya liboso soki to bebisi bana o balandi biso na sima bakosani bakobeba kaka po bakolanda matambi na biso bakolanda kaka bizali na biso ya mubulu alors que kolo lingomba aza mutu ya mubulu te aza mutu ya bongo te aza mutu ya ordre aza mutu ya logique asala kama bisalela te yango baza kosenga biso tolanda matambi ya papa Simon Kimbangu tolanda matambi ya mama Mwilo soka zaki mutu ya bongo na bongo ba papa mbela kokaki bango te mbele lelo pendenge to vandi awa na kimia nyonso na esengo nyonso me to vandi awa te tokanisa pasi ya mama Mwilo oyo nyonso ezako ya elobama nani ayebaka lelo tokomi kolata ba cravate ba kitoko elateli ya kitoko pona nini lingo esengeli bongo. C'est pourquoi ba mama na batata tokene musika te poto za suna makambo ebele ezali kaka litei to ngai na bino toteya na mutu mbuta diambu mama na likambo na evangeli na biso na kata église na evangeli na biso bisika to vandi na evangeli na biso na kati ya misala o biso to salaka po mokilisa kotala biso to silisi boye na kombo tata mwana tata molimo santo amen telama to sa na kombo ya tata mwana tata molimo santo tate to na mazulu bika nkumba ku yazituswa bika kimfumuka kukiza bika luzola kulavanga mavantoto ni kukozulu bia kwetu kalumbuka lumbu tufana lumbu eki utuloloka masumo meto endoloka tuloloka ngatantu eto kutufili ko muna mpuku munikantu tutana muna nkwambi kadi kyako kimfumu yengolo yenkembo bya mvu ya mumvu ya mvu
Amen. Likeseni na sengi na bino bato likeseni 1 2 3 likeseni na sengi na bino onana komisoma bato misala mya bino miso etamboli likeseni limonana likeseni na sengi na bino emonana omisoma bato misala mya bino miso etamboli likeseni limonana mema mwinda mwayo mondimi ya kimbangu lakisa ya solwete ojali mondimi atabafingi atabacholi likeseni limonana atabafingi atabacholi likeseni limonana mema mwinda mwayo mondimi ya kimbangu lakisa ya solwete mondimi atabafingi limonana atabafingi likeseni limonana simba se bolingonana simba se likiatokolonga likeseni limonana simba se misala elikiatokolonga likeseni limonana mema mwinda mwayo mondimi ya kimbangu lakisa ya solwete ojali mondimi atabafingi atabacholi likeseni limonana.
esengami na mama présidente provinciale ya Kabinda yafki Kabinda soko zali na kati ya temple obima okende mbangu na dépôt ya jeteki bazali kozila yo wana mama présidente provinciale ya Kabinda ndengo zali kolanda biso soki na kati ya temple soki na libanda koma mbangu na dépôt ya jeteki besoin na yo ezali wana na nkombo ya tata mwana mpe tata Molimo Santu lelo tozali jeudi le 30 avril 2026 to wuti bongo na kilte d'action de grâce pe oya tebiso ezali mama révérende Kiangemba Pauline yazali directrice ya école maternelle maman Kiwasisilwa awana nkamba Yerusalemu ya sika atangeli biso na mokanda ya loyembo ya David ya liboso nzembo ya liboso nzela ya liboso asuki na mibale ake na Exode chapitre 20 du 1er au 17e verset alandisi na mibeko zomi na mibale ya lingomba pe na suka nde apesi biso mokanda ya masese to Proverbe chapitre 10 eteni kaka moko ya liboso verset 1 teme na eto landi comportement bizaleli etamboli ndenge ya kosala donc biso ba eto landi mateya na oyo tali comportement to batela yango to bomba po ete mokolo moko ekobikisa biso kuna na liboso ndenge tozali kokenda na biso ya avril et combination avril le 12 avril le 16 avril le 27 avril oyo lelo ba mama bazali naino po ete nano bapesa mili bakupete bakoti pe kilongo te c'est que bazali nano kati na biso pe lelo yo le 30 avril suka ya sanza. Donc mois d'avril ezali mois moko ya likambo ya monene ndenge papa Songianzila alobela kibiso ete ezali sanza ya bolingo pona nini makambo minene ya kitoko bolingo batata Nzambe et salamela kibiso le 6 avril 21 de libération ya yo mutu muindu na boumbu tozalaki na yango ya 4400 ans tokena le 12 avril 59 nde mokolo mama mwilu akokomisa mission na suka pe akosala remise et reprise na papa Liangenda apesi batei bayambo mikanami ya bango pe asakuli likambo ya école biblique le 27 sanza oyo elonga na ye pe akokende kozala bongo molobeli na biso tango ya kei tomoni mbala moko bosomi ya lingomba le 24 avril 59 pe tomoni papa Liangenda akende kozwa nzoto ya tata Simo Kimbangu na 60 simanango ba processus ya ba indépendance et bandi le 2 avril o epesamela ki bande kuna biso ya Yerusalemu pe MSSK bozongi ya papa Simo Kimbangu donc mvua manabiso ezwa maki na tango wana le 16 ndezalaki elonga ya mama Bibi pona mokolo malelo to pona mbula oyo particularité na yango ezali nini lingomba na mois d'avril ekokisi 105 ans biso to sepelaki to kotaki na esengo moko ya koloba te pona nini to koti na étape mosusu ya makasi ya bilaka ya tata Molimo Santu et puis to ekoyamba tata mokonzi ya ekolo son excellence Félix Antoine Tshisekedi na gouvernement na ye mobimba ndenge bayaki le 6 avril
pona mbala ya yambo banda date oyo ya décrétaki ya journée férié chômé payé nde mbala na ya liboso pona koya ko sangana na biso ko sambila na biso kamba eninganaki tomonaki na likolo ba avion pepo donc lokito pona ko lakisa ete mboka oyo ekomi na niveau mosusu pe deuxième décision na ye ya ikobima ete kamba banda lelo ekomi officiellement ville sainte mokile ningani tozolanda ba réaction par-ci par-là tata moko ameki kotia mosapi na ebale po atiola mokolo oyo tala ba réaction ndenge ebimi de part et d'autre na ba non kimbangisi na banganga nzambe ya mangomba mosusu banzembo pe ebimi nyonso wana ezalaki mayele ya tata molio mosantu pona kupanza likambo na ye ndenge ezali kokenda alo yo kimbangisi lamuka potango za komona bongo yebeti nyonso wana ezali basigne tozali kokende na sika mosusu moto akotiola tata simo kimbango azate tango nde ekoki yango toza komona ba réaction wana po likambo na ye yebana alo ngai na toza na kati tobongamaka poso tobongami te ngonga tokotika lingomba tobimi bango baye ko remplacer biso yango nde koki epai towuti ndenge alobaka toyebi kasi epai tozali kokenda ye ayebi biso toyebi te bilaka ezali kuna oyo tokotambusa mokili malamu tobongama ndepo ya lelo ezali suka ya sanza lobi tokokota na sanza mosusu oyo tobengi mois de mai Noël mbotama ya mobikisi ezalaka na kembo lokumu esengo ya kolobate le 30 avril oyo biso tozali kokumisa lelo ezali mokolo ya l'État journée nationale awa na RDC oyo bapesaki yango na ba enseignant pona ko honorer bango ko kumisa ba enseignant na biso ya RDC na makambo minei likambo ya liboso ezali nini pona ko rappeler bango rôle fondamental na bango enseignant ozali nani ozali pilier ya éducation donc sans yo enseignant ba école ko kozala te boko ko fungula ba école mais ceux qui ba enseignant bazali te eza na impact mon côté donc enseignant eza na valeur monene et puis yende azali avenir ya éducation donc wana ezali ba rôle fondamental ya enseignant likambo ya mibali foto ba ete musala wana ezali musala ya pasi ezali na ba défi lokola ba défi nango ezali okokuta par exemple ba salaire faible okokuta manque ya ba matériel okokuta ba classe ezali surchargé okomono classe moko tala ebele ya bana mulakisi moko pasi ya ndenge wana yango eza kotinda balakisi mingi baza ko abandonner mosala na bango akokoka te atiki ake kosala makambo mosusu donc baza ko remplir biso conscience na biso to ebaka ete mosala ezali ya pasi solo kasi to mipesa et puis to yeba ete enseignement ezali bongo droit na kati éducation pour na mutu nyonso eza droit ezali garanti na convention des droits de l'enfant mwana il faut ba enseigner tango abotami soki ateyami te balakisi ete mwana na société akozala utilité donc eza droit na ye yango moni pe biso na kati église ba école ekotaki pona koteya bana na biso et puis oyo azali garant ya droit wana ezali nani ezali yo enseignant ndenge ozali kolanda biso et puis bazali kosala appel na responsabilité collective responsabilité ya biso banso ezala baboti ezala l'état ezala la société civile to soutenir ba école na biso to soutenir ba enseignant na biso po ete ba parents bazali na conscience te na likambo oyo baza kolongolaka bana na bango na classe kotindaka bango na ba commerce na makambo mosusu bana bazotanga te ce n'est pas normal talaka bonene ya mokolo oyo l'état congolais ezali na kati ya mibeko ya biso ya lingomba to saleta ndenge mama te biso lelo yango moni biso surtout lelo yo moi to sala misala na biso ezali te to vandi po ete to kanisa pe mokolo oyo ndenge ezali na kati ya 12 préceptes ya lingomba miluna biso mizali ya culte d'action de grâce ndenge tolobaki
bikosila kaka lelo nde tango tokobima liboso nano tokoyoka mo de circonstances ekopesamela biso na mama conseillère résident mama révérende Mukobo tango papa kokota soki papa akoti akopesa biso liloba et tango tokobima na libanda sima ya honneur ya tata mokonzi wa bule bakozala pe na flair ya alliance ndenge kosalimaka enseignant bana kelasi nyonso liboso ya papa flair ekopesama nde na sima na yango bana ya bapoeme oyo babongisi mpona mokolo malelo nde na sima na yango tokokota na défilé ya bakado défilé ya bakadala soki tosilisi nde tokei na 3000 ya papa et puis sinsani ndenge ekozangaka te mpona misala na banza tolekani tokei na bakommunike kuna na bakommunike esengami na banganga nzambe banso ya ville sainte kobanda 4 camps ya kamba bapelerin basection nyonso territoire ya luozi bapote zumbu ete tata mokonzi wa bule mpe mokonzi ya lingomba asengi à travers ya kabine na ye tosala recensement ya banganga nzambe nyonso ya mokili mobimba po ete akoka koyeba motango ya banganga nzambe nyonso oyo bazali okati ya lingomba kobanda balongi baselo na bapaster biso wana nkamba ezali kosalema na bureau ya ville sainte kobanda na mokolo ya lundi le 27 avril. Notez bien fiche ezali na 2000 francs na mutu nyonso. Attention to éviter négligence po ekokute yo très cher kuna liboso atombeli biso boye malamu. Révérend Simba Mpaka Raymond, évangéliste à ville sainte. Direction de l'école de formation biblique azali koyebisa na batata pe ba mama baye kotanga na 178e promotion était lundi oyo ya le 4 mai nde kozala bongo ouverture ya session na bango. Alors esengi na bango bami bongisa baoyo bakomami nano te bokende kokomisa bakombo na tongo ya lundi bino nyonso bokozala na bureau ya école biblique disposition ya ouverture. Engi pe na ba novice baoyo bakosala 9 mois soko komama kite kende ko komama soki pe komama ki d'accord mokolo wana ya ouverture ba novice ino bokozala lokola na ba retardataire ya 177e promotion bokozala pe elongo na baninga. Direction ya fliki kamba ezali kobengisa ba flittiste nyonso oyo bavandi na les 4 camps pe baye baza na ba chantier ezala mona na galisusu te na groupe ete tokutana tokozala na mayangani munene na mukolo ya vendredi le 8 mai 2026 sima ya beko mutu azanga te toya ebele po tobongisa maye matali groupe na biso po ete topesa tata Molimo Mosantu papa Simoki Mbangu kianga ni maboko boye malamu présidence nationale papa Makola Dikizeiko Emmanuel bobeleye papa président national le papa Dikizeiko abaksi sus communiqué mosusu natina ko milengele na milulu ya biso ya le 17 mars 2027 direction nationale ya Afrique Kamba abongisi tsinsani munene oye kosangisa les 4 camps ya Kamba na ba section nyonso ya juridiction Kamba na mukolo ya vendredi le 12 juin 2026 sima ya beko liboso ya résidence ya tata mokonzi wa bule baoyo bakokokisa 1,500,000 bakozwa coupe na maboko ya papa tomi bongisa malamu poto sala musala malamu tata nzambe asepela pote biso tozwa mapamboli ba chef de camp sectionnaire to sala sensibilisation ya malamu poto sala musala ya kitoko. Maman Oyazali directrice présidente nationale ya Afiki Angola azali kosenga na ba mama nyonso
oyo boyaki na fete ya mama Mwilu bouti na Angola, mama Reverende Margarida Inancio bino nyonso ba mama ya Angola Luanda bokutana na sima ya honere ya papa mokonzi wa bule po ete bokozala na lisolo na kati na bino ba mama nyonso ya Angola ndenge boyei mama présidente nationale azali na masolo na bino. MSSK présidence générale ezali koyebisa ba surveillant nyonso ete mokolo mwa lendi ya chaque semaine ebongisami pona réunion générale. Tokobanda kukutana na mokolo ya pona kobongisa makambo etali mouvement na biso ya MSSK. André Martin Panzu Paka, président général. Grand Quater aza kosenga na ba mama présidente provinciale, ba mama président la province intérieure. Ezala uti Bengami Mongala ali na chantier papa mokonzi wa bule apesa biso zali kotonga dépôt ya ba fleur eza pembeni ya kilongo ya mama Mbuta kwa kiadi pe papa conseiller direct papa José Liangenda Rigeni ndengo komiawa koma na chantier po ete otala mosala ndenge zali kotambola komisa tango kozonga oyeba ndenge ya kopesa sango na baninga kolendisa likambo wana po ezali likambo ya biso komona kaka tete oye na fête mais koma chantier ezali oyokaka yango mais tango komi awa sala effort mwana nyonso abengami Mongala ovandi na Kinshasa ovandi na bamboka nyonso kozonga te koma kuna epe toyeba ete mosala ezali kuna bato baza kosala kokenda maboko pamba te mo eloko mpona kotikela mpe bandeko baza kosala mosala. Signé papa Diacre Dominique Angembe oyo atikali bongo président général intérimaire. Communiqué à 3 secteurs batata pe ba mama bilenge mibali pe basi ya 3 secteurs timansi Gombe Matadi pe Lunzadi kolala kolamuka mikolo tikali ya kotanga pona mululu munene na biso oyo ya le 25 mai sanzango yango toza kokota lobi tolamuka na pongi tobandaka deja kobonga mapamba te préparatif tango yango oyo epesameli biso po tomilengele deja na bikateli nyonso tolia nzete ya bololo po tokokisa bikateli nyonso toyebi oyo epesamelaki biso $10 ya misala 10 000 francs congolais redevance po ete fete na biso ezala malamu koleka mbongo ya ntsintsani notez bien tobosa na pete komema biloko nyonso oyo ekoliamaka kwanga fufu manioko ndunda pondu madesu poisson de mer baji bongo na bongo oyo nyonso tokoki tomema. Signé papa Malundama Misiple premier vice-président général 3 secteurs. Esengami na ba membre nyonso ya mbunga Choko Elunda kobanda le 4 camps ya Kamba na bayaki na fête ya le 27 avril tomona na kana chantier Choko Elunda mikolo nyonso misala ezali ya baka tozanga sala surtout ba mama boya ebele pona kotoka mai pe boya pona kokule béton pe kotonga ndako ya mibali. Notez bien misala ezali mingi na chantier ezoluka bato ebele autre sala misala nyonso wana boye malamu na bino banso. Président général Révérend Mateji Chimwanga Boise esengami na chauffeur technicien personnel ya aéroport agent anti-incendie conducteur personnel de génie civil et de conducteurs élèves mécaniciens et de chauffeurs na bama na réunion monene ya direction générale ya transport voie 13h30 na tribune ya na bureau ya transport mokwazanga te boye malamu na bino banso. Directeur général Révérend Mayamona Ndofu tongi chantier atadi esengami na batata Angola pendant na Kabinda ti
mboka Matadi na mokolo samedi le 30 mai 2026. Bana ya Angola, bana ya Bas-Fleuve. Pona biso wana Nkamba ekateli ezali toujours ya 20 000 francs congolais na motonyos. Bobangi Bwanzambe yango ezali ebandili ya male ya mayele. Fait Nkamba le 15 avril, président national Papa Ntoto Louise Mabele. Esengami na bazwi nzembo ya Nkamba ba inspiré beaucoup tanaka na Maman Clémentine chaque mercredi pe vendredi esika beaucoup tanaka sima ya ntsinsani ya mazuti ya tongo pona versement ya mbongo pe bikati linyonso na $10 ya misala. Soki bomoni ngai te pe bomoni ba recouvrer te bokoki kopesa mbongo to bikati na bino epai ya Tata Doloma entier kuna na ville sainte. Baye ya ba section tango bokoya na mululu to fete ya le 27 avril bolukangai esika koreki evandaka. Botosi elekimbeka ya kotumba. Signé Maman Clémentine Tukilunda Mfumu responsable. Chef de division provinciale ya DKJEP ya Congo Central ali kosenga na ba membre nyonso ya DKJEP ya Congo Central bao bazali deja wana Nkamba bokuta na nsima ya temple na kote ya mupanzi ya latrine ya batata na sima honere ya papa. Ezali pona kubongisa makambo tali milulu ya le 1er mai 2026 mokote azanga. Le chef de division provinciale Axel Manzungu, révérend pasteur. Mama Walungisa Fatuma, présidente ya Baveve, azali koyebisa na Baveve ya Nkamba, Papa Mbenza, Kianga Nisongi Nzila, asengi ba mama, Veve bokenda kosala na sanga. Tukokenda mokolo mwalendi le 4 mai, moto azanga te. Signé Mama Walungisa Fatuma. Bana Sankuro. Eyebisami na bino nyonso ete tokolamba lelo jeudi le 30 avril moto nyonso ameme kateli na ye ndenge to salaki 6 000 francs congolais, 2 kopo ya loso na kopo ya madeso mupiko ya pondu. Tobosana te ndenge to yokanaka pona date ya le 27 avril wana esili koleka otosi elekimbeka ya kotumba mama diakonese danga aindu. Mama Fatuma azali ko rappeler na ba mama Veve pona défilé ya bakwanga na bapondu ekozala mokolo ya yenga dimanche le 3 mai. Dimanche oyo ndenge kaka bosalela katango nyonso ndenge wana kaka na mokolo yango na tongo bokene kotika koni na kotoka mai pona kolamba bokende kotika yango na ndako ya yemoko mama Reverende Walungisa Fatuma na Kamfuma. Mama moko amema kwa mibale. Tokei na ba necrologie. Sango ya mawa, sango ya pasi. Ngai mwana pende kona bino Kibanda Muyima Jean na service ya protocole. Nazali na mawa ya kopesa sango oyo na bandeko na ngai nyonso bayebi ngai pe na lingoma mobimba ete na uti kokufela papa biologique na ngai na kombo ya Muyima Lubunda. Ye azali papa pasteur provincial paroissial na secteur Ngudi territoire ya Gungu province ya Kwilu. Azali pe mwana Nkole akufaki mardi le 28 avril 2026. Bokundami ezali lelo mercredi le 29. Déjà si akundamaki kuna na mboka Musanga. Sengi lisungi ya mabondele. Mono tata Lukombo Joel mvendi kukanweno mwana wa Koreki Nkamba ngina chef de chantier kumadimba ngetiza isa lufwalo ambutame kele yekumbu ya Luviluka Caroline yani wafua
kia tatu le 8 avril 2026 kuvata dia mwingu mavundu yani wakele mwana wa korale kia Yerusaleme wena pekengi ku section Malata programe ina boso ebu mafua si mavaika kia tatu le 29 kungombe Matadi yekwenda kuvata dia mwingu mavundu yesimaziama kia le 30 avril 2026 kuvata dia mavundu tulombele bisambu kwa bibundu dieto oyo asali communiqué ezali papa Lukombo Joël mono tata lutadila makani yepe azali na sango ya mawa ngina esangu za lufwa lwa ngudi eto ambuta yani kele yekumbu ya mama Nzimbu Helene wavwendi kuvata dia kinkete mafua mena kunzo akiozi kugombe Matadi nde programme ya kubima nango ekupesama nasima biso famille Ntumba Batadi toza na mawa ya koyebisa lingomba mubimba ete tobungisi moko kati na biso na kombo ya Reverende Biangwe Madeleine akufaki samedi le 18 avril 2026 na mboka Congo Brazzaville précisément na Pointe-Noire azalaki moyembi na groupe théâtral kimbangiste pe moko kati na batei ya 146e promotion programme ya bobimisi nzoto eko zalaboye jeudi le 30 avril 2026 bobimisi ya nzoto na morgue municipale ya Pointe-Noire pona kokotisa ebembe na morgue kuna na Brazzaville ndele ndi le 4 bobimisi nzoto na morgue pe bokundi na mboka boko liyebisi oyo ekomela bandeko nyonso pe lingomba mobimba communiqué na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu ngai mama Martine nazali koluka mwana na kombo ya Abedi aya liboso ya mize mwana na kombo ya Abedi kenda liboso ya mize okokutana na mama Martine azali koluka yowana mumba se mwana tata mwanda velela beto famille tata Keti Gilles tata Lutoma Pekosi ye mama Bungudi Pascaline Twetisonga sangu za mafua za mbuta eto wakezi ya zina diankete Tulumba Francisca yani wafua kuna Kinshasa programme yena bonso ebo mafua si mavaika ki atanu le 1er mai 2026 kuna Kinshasa ye simiza kuvata dia Lukengo kia sabala le 2 mai 2026 simaziama kaka kuna vata dia Lukengo sanguzizi za lwa kila korale Ajax ye kwa libundu dia Mvimba masala mene kukamba le 29 avril chef ya famille tata Keti Gilles tosilisi pona basango mpe basango ya mawa toleki na bopesani mbote faki bongama na nkombo ya tata mwana pe tata molimo santu pona kopesa na mbote tosengi na ba autorité politico administrative ndenge bozali wana basali nyonso to ba fonctionnaire ya l'état ba chef coutumier ba konzi ya FARDC PNC ba hommes et femmes d'affaires bino banso bozali wana botelema tosengi pe na bandeko ya mangomba mususu oyo boyaki na pèlerinage bozali kati na biso boko kakotelema na nzela wana tozali na papa Malembe bakadia panda Jérôme ya azali sympathisant ayepe pèlerinage azali elongo na papa Mulumba Jean pe papa na kete Loyeya bino banso botelema bokoka kozwa mbote faki
tika topesa bandeko na biso nyonso bamonani mokolo mwa lelo mbote esengo na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santu na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santu. Merci beaucoup kakovanda tosengi na bandimi simple nyonso bozali awa na kati ya temple bouti bipai na bipai okoka kotelema. Tosengi na bandimi ya les 4 camps ya Mbanza, tosengi na bamembre nyonso ya bamouvement association service et groupe oyo ya Nkamba mpe bauti bipai na bipai ndenge bomiyebeli bandeko ya service d'hygiène batambusi ya misala kati na Yerusalem responsable ya réseau de distribution d'eau responsable ya service d'électricité na collaborateur na bino nyonso bokwa kotelema bandimi oyo bauti na section Kamba pe ba section nyonso ezali nzinga bozali botelema. Tosengi na ba médecin directeur papa médecin directeur ya hôpital Yanda Masisa Kikiunga elongo na infirmier titulaire ya centre de santé papa Dialungana kuna na Kamason elongo na ba personnel na bino nyonso donc ba collaborateur na bino ba médecin ba infirmier ba personnel administratif et technique ba pharmacien pe bino nyonso ba cadre nyonso bosala kana DKS suku bozali pour wuti à travers le monde bokwa kotelema bino banso. Tosengi na ba chef de camp ba chef de quartier ba adjoint na bino ba collaborateur banso botelema ba kengi ba longi ba sel botelema ba mama veve elongo na mama révérende Fatouma botelema. Tosengi na bandeko ba yekoli écriture négro-africaine mandombe pe bana ya école de formation biblique batei ya 177e promotion te kino na première promotion bozali kati na biso boka kotelema faki. Pesa bango mbote na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Merci beaucoup kovanda. Tosengi na ba chef de mouvement association service de groupe kovanda na cellule tekino na ba province elongo na ba collaborateur na ba responsable nyonso oyo bazali ko diriger à partir ya cellule qui est une poste section commune territoire centre division unique municipio province bino banso ba pasteur provinciaux bozali présent kati na biso boko kapé ko telema tozali na quelques kimbangi ya batata pasteur na ba maman pasteur tozali na mama lelo Ntesi Pauline azali présidente ya AFKI auti na territoire ya Mwanda na Congo central cellule ya Victoire 6 personnes 56 maman esika besoin Maman Makieto Marie, maman pasteur, azali présidente du territoire AFKI, kuna yopetelema, tozali na papa Tiaka Matumona, azali de poste, ye ayaki pona ka ya ebembe, pe fête ya le 27, telema, tozali na maman Lokwa Lokole Marie-Jeanne, présidente communale Yafki Mbandaka Basoko na province azali longo na mama Botaka Lokole ye azali sympathisante Botelema bayaki pona le 6 avril. Tozali na mama Chibwabwa Chibanda Véronique présidente provinciale Yafki paroisse naye mama Kinzembo Lupetu Moubiaï, Anastasie, secrétaire provinciale,
pe mama basosa luputu protocole botelema esika bozali mama mavanga mansi Eleni présidente yafki na cataracte paroisse papa Dialungana kuna na Mbanza Ngungu na liste nyonso boyaki ya Mbanza Ngungu ba mama botelema tosengi na mama Luila Nsuka Victorine azali présidente yafki auti na Kimvula kuna na division uniki ya Lukaya bayaki pe na milulu oyo na papa Matondo Yangalala pe papa Masukidi Pepe Ndimba Fitu Pepe Ndimba vice-présidente yafki sectionnaire kuna na Ipene na Kinshasa elongo na bainyon boyaki na bango botelema tozali pe na mama ya Omoneri ya omoni en chef ya FARDC mama révérende azali elongo na adjointe na ye oyo bango azali kotala Omoneri ya FARDC mobimba elongo na cette forte délégation oyo bomemi bokoka pe kotelema bino banso bisika bozali tosengi faki topesa bango banso mbote toyamba pe bambote oyo batindeli Yerusalemi na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu merci na niveau ya ba nation tosengi na tous les présidents nationaux ba directeur national bozali kati na biso botelema ba directeur de département botelema les responsables et cadres du centre de formation professionnelle Yankamba, kuna na Kandiabola, Telema, tosengi na révérend évangéliste à Ville-Sainte, papa comptable à Ville-Sainte, papa secrétaire à Ville-Sainte, révérend inspecteur à Ville-Sainte, vous allez kati na biso, beaucoup capé Kotelema, Faki. Pesa bango mbote sengo ya lokumu na kombo misatu ya kuwe na kombo ya tata ya mwana tata molimo santu merci kwa kovanda tokomi na ba généraux tosengi na directeur général ya imprimerie Kimbangiste elongo na personnel na yo nyonso administratif et technique botelema tous les DG pena ba président généraux ba présidente générale bozali kati na biso avec tous les honneurs na ba collaborateur botelema topesa bino mbote tosengi na ba responsable ya biteyelo minene na biso école de formation biblique école pastorale école missionnaire pe faculté de théologie avec tous vos collaborateurs exactement botelema pote bokoka kozwa mbote faki. Topesa ba généraux na ba général mbote sengo na kombo misatu abure na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu merci beaucoup akovanda toyokaki mama révérende ki angemba ninga teaki alobaki avril ezali
sanza ya bamama, sanza ya mama mwilo. Yango tozomona milulu na bango bazali na kati na biso nde tokosenga na mama présidente générale ya AFKI elongo na bamama nyonso ndenge tozali awa tokoka kotelema sans oublier ba époux batata pe bana na biso na cadre oyo le 27 avril tozana kati totelema tozwa mbote faki. Tika topesa mbeli na biso na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Merci tokoka kovanda tokomi na bakolo likambo tosengi na baeleve bayekoli nyonso ya maternelle bozali lelo botelema bana ekole primaire nyonso eza na nkamba pe partout tozali bato telema beleve nyonso ya secondaire pe professionnel bozali kati na biso bana kelasi binonso général botelema pona kozwa mbote faki. Topesa bana ya classe banso ba personnel administratif banso botelema ba chef d'établissement kati na biso lelo botelema tosengi na bureau ya conseil personnel nyonso bosalaka kuna bokwa kotelema pe tosengi na ba cadre nyonso ya SK bozali kati na biso lelo boyaki pe na milulo yo tozali nango bokoka pe kotelema mpona mbote faki.
topesa batambusi bakambi banso ya bitero na biso mbote ya lokumu pe esengo na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup kovanda à tout Seigneur tout honneur tokomi na suka milulu ya lelo awa na mboka nkamba bizali kotambwisama na mama Révérende Mukobo yende azali mama conseillère résident awa na nkamba Yerusalem ya sika. Maman avec tous les honneurs to sengino tellement kati na biso pona kozwa mbote. Tika topesa mama pasteur, mama conseillère résident awana nkamba Yerusalem ya sika. Mbote pe lokumu na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci maman kuikovanda. Nde to rappeler programme tango papa kokota mama koleka liboso awa pona mot de circonstance. De soki toko bima na libanda sima ya honneur bakozala na fleur d'alliance kuna libanda elongo na bana kelasi pe bakadre nyonso ya ECK. Nde na sima nango ekozala bongo déclaration ya ba poème na tango ba poème ezosalema déjà na côté mosusu wana sika tobandelaka défilé disposition déjà ekozala ba enseignant bo disposer déjà bana mosusu pona ba défilé pe bino moko pona ko éviter retard parce que lelo tozali nanu ko continuer na afki ndenge makambo etikali nayo nde soki tokosilisa défilé wana ya ba cadeau 3000 ya papa o etikali na sima wana papa de la ville moto akoya pona kopesa programme to teleminano wana to bengi papa secrétaire à ville sainte pona continuité ya programme. Kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tuzali kokoba ngi na bambuta na biso ba président de collège ya ba moka nyonso ba collège exécutif bami botelema elongo na ba proche collaborateur na
tobongisa maboko topesa bambuta na biso mbote ya esengo pe lokumu na kombo misatu ya bule na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Merci bambuta kokina bino kofanda tosisi bamona kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo pe tobengi papa pasteur ya ville sainte pour la suite ya programme. Merci. Na kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata Molimo Santo tolandi banso matei bapesi biso na mokolo mwa lelo jeudi 30 avril 2026 mai toyoki tobomba tosalela po ete mokolo ya suka tokoka kobika. Lelo ezali mokolo ya suka ya sanza ya avril, sanza ya mama, sanza ya mama Mwilu. Na banza biso banso tolandi na bokebi matei bapesi biso. Kimbangiste tokende na mokanda ya Baloma 13 kuna na verset 11 bayebisi biso ete ngonga ya kolamuka na pongi yango yo miso na biso mizali komona, matoi na biso mazali koyoka, tolongwa na distraction, tokoya kozangela. Biso soki tolobi ke naza mondimi ya kala, nayebi nyonso, félicitations. Me baye oyo bakokoma bandimi ya lelo tolobi bako riske baya kobotola biso bibonga. Tango yango oyo nabanza bazobenda biso mingi matoi na oyo etali comportement. D'ici ce samedi, bana na biso oyo bazoko kende pona kosala dissertation, bino nde batu boko kende kolakisa image pas seulement ya église kimbangiste, mais surtout image ya Nkamba Yerusalemi ya sika. Yango basengi na biso tozala na comportement ya malamu, morali ya malamu. Yo soko ozali na yo orange gâté ou pourri, tango yango yo oya bongo la kandika ya kopola ekomaki nango ya kitoko, tozali na ye wana papa Simon Kimbangu Kiangani. Luka yo pe babongo la yo po ete okende koyokisa lingomba soni te, ekole na bino soni te,
bapara na yo soni te. Tangu yango oyo bisika tokokende na dissertation ezali bisika ya ba règlement de compte te na nkamba lokola mibeko elobi ete tobundaka te toswanaka te me oyebisi moninga tokoma na game. C'est bien, mais malamu tomiluke la bénédiction kasi malédiction te. Biso mingi tokoma bamitelengana, tokoma kofunda baparent, tokoma kofunda batata mwasi bango baloka biso nzoka nde malédiction olukaki yango à partir ya base tina wana ezala biso bakor enseignant ani bana to refléter ete tobimeli nzambe avandi. Soki yo melaka mwa masanga na yo na nkuku tangu yango oyo. Après tout, j'enseigne chez les kimbangistes, mais je ne suis pas kimbangiste. Okokende kosala oyo yo okulinga valeur na yo yango te okotia en jeu. Kasi valeur ya lingomba pe valeur ya nkamba tango yokani toyebite. Est-ce qu'il faut qu'on continue qu'on garder yo dans les ECK ou bien alors qu'on mette yo hors d'état de nuire? Nzambe batela ngai yo moko pe omi batela. Tina basali kosenga na biso tokangama na mabondeli, mabondeli ya tongo, mabondeli ya bangonga soirée spirituelle pe babeko tolemba te misala botongi nkamba pe tolona tobokola ndenge tozali kosala ka rappel ya ba demande spéciale oyo tozali na yango. Bandeko ba surveillant $10 to 10 euros esengamaki na surveillant moko moko soki nanu topesi te topesa. Ezali ndenge moko na bandeko na biso bayembi ya Yerusalemi na mokili mobimba boyembi moko moko $10 to 10 euros. Ba flûtiste tobosana te pona bosombi ben $10 to 10 euros moko. Na tina ya ekateli ya $2500 oyo ya botongi nkamba na banza tolandaki esengamaki na ndako moko moko 10 000 francs. Tosalela yango na motema ya kofungwama nde na bongo esengami na batata chef de camp, ba chef de camp adjoint, ba secrétaire de camp, ba chef de quartier banso. Tomona na mokolo ya lobi vendredi le 1er mai na 9h na bureau ya ville sainte elongo na bambuta oyo révérend Lubanza de Samuel, révérend Bruno Magondo, révérend Kipuku Munganga Floribert, révérend Akilimani Diangenda José,
Diacre Muller Soudi, pe Diacre Ngombe Nsoka. Biso batata toyeba ete le 20 mai ebelemi bam ya bango ngambo esi elongwe sikoyo etikali biso soki biso na se ya motema bakoya kotala biso mpe nini nombre ya batata oyo tokomata na Yelusalemi yango première évaluation tina nde papa asengi na bambuta nyonso ya bamouvement bisika batata tozali tomatisa batata ya bamouvement na biso le 20 mai ndenge bamama basalaka ntango nyonso mpe ntango tomatisi batata tobosana te $10 ya misala babikateli ndenge ezali bakado tobosana te kabanza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso. Alors awa papa président général asengi na biso nyonso toyeba ete biso batata tozwi ekateli ya $20 na tata moko moko kobanda lobi le 29 suka le 10 mai le 15 mai esengeli mbongo nyonso ekoma deja na nkamba na banza na tina wana tokotanga rapidement mokanda oyo ye moko tata Molimo Santo tie mokolo to Nkamba le 29 avril 2026, lettre numéro 155 à tous les papas qui manquent à travers le monde. Objet, demande spéciale de $20 ou €20 par papa. Mes chers enfants, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, je vous adresse mes salutations paternelles et vous signifie ce dont l'objet est indiqué en marge. En prévision des festivités du 20 mai prochain, dédiées à l'association des papas kimbanguistes APAKI en sigle, et consécutivement à ma recommandation formulée lors de la deuxième journée de la fête du 27 avril 2026, relative à la demande spéciale de $20 ou €20 par papa, je demande à tous mes très chers enfants, papa Kimbangis du monde entier, une contribution financière de l'ordre de $20 ou €20 sur la période allant du 29 avril au 10 mai 2026. Toutes les recettes ainsi collectées par les responsables de vos respectives de base devront être versées dès le vendredi 15 mai 2026 ici en cas de mon conseil direct en billet du secrétaire administratif de mon cabinet, Fiston 89 88 26 800. Pour toi, Luciamo Alfred, président général de l'association des papas kimbanguistes à Paki, qui me lit en copie, est chargé d'en faire une bonne sensibilisation et un suivi régulier total de cette opération. Puisse l'Éternel Dieu Tout-Puissant vous combler de toutes ces bénédictions afin que vous soyez toujours
au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, le représentant légal, Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel. Nabanza biso nyonso batata, tolande na bokebi nyonso. Ndena tina wana, Papa président général, ya apaki, apesi responsabilité, ya makambo nyonso, na batata pasteur responsable, ya ba entité, surtout ba pasteur communaux, ba pasteur des territoires, divisions uniques, provinciales, était mbongo wana bisoto cadre yango peto matisa yango na Yerusalemi biso batata pasteur pe papa président général ya apaki asengi na ba collaborateur na ye ba président ya apaki à tous les niveaux boyoka yango mabete na ndenge ye papa président général a utilisé par révérend pasteur communaux des territoires, des divisions uniques, et provinciaux, pour être bakadre mbongo wana oyo papa sengi ya $20. Tout ça là, banso dans la collaboration et la transparence. Na banza biso nyonso batata tolandi na bokebi nyonso pe moko na moko akolia nzete ya bololo po ete akomisa kombo na ye na oyo ekateli tozwi. Na banza tolandi programme oyo tokozala na yango na libanda soki tobimi. D'abord, ba activité ya bandeko na biso ya enseignement. Sima ya ba activité ya bandeko na biso ya enseignement 3000 francs. Sima ya 3000 francs nde ba mama tokozala na mwantsani ya 30 minutes. Sima ya ntsani na biso ya ba mama ya 30 minutes nde tokoleka na remise de coupe. Kasi biso ba mama tobosana te ndenge papa ayebisaki biso lobi ba coupe spéciale esali. Coupe spéciale tango opesi mbongo na yo bapesi yo coupe na yo, mbongo na yo etangami na mboka na yo. Soki par exemple outi na Kwilu, mbongo na yo batangeli yango na Kwilu, kasi coupe omemi coupe na yo na ndako na yo. Na banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso pe tokobongama pona ba coupe spéciale. Lobi vendredi le 1er mai kobanda lobi tokoti deja na sanza ya mbotama ya mwana na le 25 nde natina lobi na niveau ya le biso na lingomba pe na mbula oyo bakotisi bandeko kajep bango pe batie mutu na feti wana. Sala ya maboko pe ba agriculteur to sala ya kobongama mabondele na bisolo 30 ba artisan pe ba agriculteur tango tokoleka lobi na défilé ya remise de cadeaux moto na moto mosala oyo osalaka lakisa échantillon nango totie elika ete biso nyonso tolandi na bokebi nyonso pour la continuité ya programme totiki nzela na faki.
Yo
Papa Biberenga. Biberenga, libéré.
na komele daga mwana kwa santo ndio tunabaki kwa koti ndio tunabaki ya conseiller président avec la cour si comme on enseigne le cours on a la dîner Mot de circonstance des ECK Kamba, 50 avril 2026, adressé à sa divinité, Papa Simon Kiangani, chef et représentant légal de l'Église. Cher Papa, nous, enfants des ECK Kamba, en guise de reconnaissance, nous sommes venus vous remercier de tout notre cœur pour les efforts combien inlassables et les sacrifices énormes auxquels vous avez consenti en créant des écoles primaires. Après que les enfants de vos adeptes furent chassés des écoles des autres confessions religieuses, juste au début de votre ministère dans le corps de Papa Daniel Joseph. En ce jour du 30 avril 2026, fête de l'enseignement, célébrée partout en RDC, les ECK viennent d'accomplir 66 ans d'existence depuis leur éclosion. Et pareil de peu hasard, la fête de l'enseignement a lieu juste après les festivités de notre illustre maman Kiawa épouse du fondateur du humanisme, Papa Simon Kimba. Nous lui rendons un vibrant hommage, vu le rôle qu'elle a joué au sein de l'Église de Jésus-Christ sur la terre, par son amour spécial, Papa Simon Kimbangu. Elle fait partie intégrante de la grande famille éducative. Elle est notre modèle. Non seulement elle a su éduquer et encadrer ses enfants, mais aussi tout un peuple. Elle est le signe de la beauté, de la patience, de la bravoure, du courage, de la vaillance, du triomphe et de la détermination. Maman Yawanga, une femme intelligente, sage, intègre, honnête, exemplaire. Elle renferme les vertus morales exigées aux enseignants. Elle est l'éducatrice la plus talentueuse ayant vécu sur cette terre des hommes. Tout enfant, en grandissant, se forge
à chaque enseignant de beaux morales et intellectuels pareils à ceux. Les parents ont diffusé la récolte avec leurs enfants, à plus forte raison, nous qui recevons des enfants venant de milieux différents, avec des mentalités différentes. Combien notre tâche est difficile. D'où nous vous demandons votre assistance permanente. Papa, Ndikaya Kokola, au commissariat Yango et pour terminer notre allocution, Papa Malongo, les dieux de nos ancêtres et nos aïeux, les patrons de cette 4e génération, nous vous demandons de nous accorder votre pardon pour nos fautes commises et nos erreurs faites. Veuillez transformer nos élèves aussi qu'ils deviennent meilleurs afin de bien servir notre nation et notre Église. Nous remettons également entre vos mains nos enfants de l'Est du pays et leurs parents. Vous ne manquez de rien, car vous êtes les dieux tout-puissants. Merci. Pour les Essekankamba, révérende Mukobo Kawanda Marie-Thérèse, conseiller résident. Na nkombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo biso banso tolandi na bokebi allocution ya mama conseiller résident tika to yamba yango na nkombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo na nkombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo tozongisi programme na maboko ya papa de la ville. Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo tozali kokoba na révérend Maton Yeye okoka kokomela biso esika. Na kombo le 30 avril, ndenge soli kolanda fête ya enseignement sur le plan national. Kasi tozali bobele na continuité aussi ya fête ya le 27 avril oyo nanu to clôture yango te. Na tina milulu le 27 avril na ndenge mo mesuna lingomba ezala ba oba pesameli mukumba ya milulu yango ezala lingomba yemei ba invitation ekendeke epai poete bayebani na biso balingami na biso o bayaka kotala biso baya bango mpe kokumisa tata Simoni Kimba. Lelo yo totikali na mwa ndambo moke ya ba visiteuse na biso de marque o bazalaki na biso wa uta libandeli kino mokolo mwa lelo. Tosila ko yamba uta avant-hier
Maman déléguée, il y a ministre d'État, ministre de l'Agriculture. Yazali, directrice générale et Office national des produits agricoles du Congo, ONAPAC. Ezali organe monene na kotala kete biso lingomba tozali na otobengi kolona kobokola agriculture toyebi tiaka yango. Invitation ekomelaki bango na moins retard, mais mon konzi papa, son excellence monsieur le ministre, amonaki ete ezali ka monene ebongaki akomela biso par son délégué. Akokamata maloba tokopesa yembo te akamata maloba. Bikolo na bikolo, minoko na mikolo, bakubuta yelo seremi, obayo komisa nkolo. Potata Simone Gembangu azape na bana na ye na lolenge mingi bazana na libanda. Tina na yango ndeto telemi aw. Mingi pe bayaka na message, metango pesa melagate po ete ebongi kuna na sommet ya lingomba utatata mokonzi ya bule mokonzi ya lingomba ye moko ayeba pe biso tokozwaka ndingisa ya koyoka baye esengeli to yoka. Yango faki to bongama to pesa bandeko na biso mbote. Totikalaki elongo na mama archevêque Julienne Lokango ya congrégation des églises missionnaires de Sion. Yazali coordinatrice de femmes nationales et africaines. Azali accompagnée de 5 personnes provenant de Kinshasa, maman, Naba Banso Balandi au Télémato Pesabino, Mbote. Fagé s'il vous plaît. Saluons-les tous ensemble très chaleureusement au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Maman, à présent, nous allons recevoir la déléguée de son Excellence, Monsieur le ministre d'État, ministre de l'Agriculture et Sécurité alimentaire, son Excellence Moyindo Nzangi Boutombo. Nous avons donc la présence de Mme Monga Numbi Mimi, directrice générale de l'Office national des produits agricoles du Congo. Maman et toute votre délégation, veuillez vous lever afin de confiance.
Saluons notre très chère maman et toute la délégation au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Maman, nous vous prions de bien venir monter sur cette tribune pour votre message. Bandeko langa bakimbangiste mbote nakobanda nanu nakopesa matondo mingi oyo autorize nga lisusu lelo na solola na bino na pesa ya solo bandeko langa eza koloba te mabele basolango na monoko ya mboka tozali ekotosa bino na kiko bino ya ba village ezali mabele ya solo ba mama lelo eza journée ngonya mingi na ba mama na moni misala bozo sala lobi na assistaki ya église Kimbangiste bosote eza lelo mbala ya mibale na ekosola na bino pona makambo etali ba produit oyo eza sous supervision ya Office national des produits agricoles du Congo place oyo nga nazali directrice générale ONAPAC ezali établissement public eza outil technique ya ministère ya agriculture na yango na pesi bino sango ya ministre oyo atindeli bino maloba lobi alingi kamba mingi après awa tokosola na papa Mbenza toyeba bako evaluer na agronome ndimi ya église Kimbangiste bazana bosenga nini ONAPAC eza nini ONAPAC azali organe technique ne na utikoloba yaza ko contrôler secteur ya ba produit ebengami produit pérenne ezali ba produit oyo eumelaka na mutu na kopesa bino ba produit phare déjà na nkamba tozo sala cacao tozo sala pe papaine lelo kutu na kolobela mingi papaine parce que papaye aumelaka te tiata ba papaye mansekoya papaye pona nini na suka papaine wana tokoya kolakisa ndenge ya kosenye papaye pona kobimisa papaine 1 kilo ya papaine eza $22 lelo eleki na café na cacao soki oza na bolembu wana kasi mwana na mwana
bakondisa penza na programme oyo. Pona nini? Bolingo mibeko misala. Okolinga ndeko na yo ndenge nini? Soki pe oza na eloko ya kopesa ye. Tango ayepa na yo, oza na makoki pe ya kopesa ye biloko ya kolia. Soki azangi, soki aza malade, okoza pe na mwa mbongo na yo, autonomisation de la femme. Ya kosunga pe muninga, kosunga pe lingomba na yo. Namoni tinsane ezo salema. Kasi tinsane yango mbongo ezalo na se pona nini? Po autonomisation de la femme ezo umela. Autonomisation de la femme, c'est d'abord l'agriculture. Là où Dieu nous a placés, c'est là où se trouve notre bénédiction. Papa Simon Kimbangu, na mama na biso mouil babanda kosala bilanga. Plantation na biso a liboso ezali wana ya 10 hectares à cacao. Tolobaki mama mouilou nde marraine ya plantation wana. Ezaki plantation na bango a liboso. Balobi mama mouilou ayebisaka bana na ye alobi na lembi na lingi na kende. Bana balobi te mama toza nanu mike. Pona nini balobaki bongo? Po mama nde abanda kolukela bana na ye. Mama il faut kotelema na bilanga. Bilanga nde soubassement ya développement ya mboka na biso. Pona nini papa Simon Kimbangu abundelaki biso, abundelaki poso moindo? Pona nini? Po ete amonaki balingi bayiba biso mabele na biso. Siko ye asi abundaki na ye, ye asi aganye, tokomi ville sainte. Nini siko tozosala na mabele na biso? Tokotika ngo polele? Baninga baya kozwa ngo nde questionnement na tikeli bino lelo. Nini tokosala na mabele na biso? Oyo papa Simon Kimbangu abundelaki pe asi aganyaki yango. Etikali biso sikoyo tosala ni balingomba ezali kotosa kosalela mabele. Paul du Congo tozali wana ba porte na biso eza polele. Tango na bandi musala nanga na 2023 plantation pilote nanga ezali na Nkamba. Po ete na monaki botosi eza na église tokende liboso. Nazo kwa nkwa bolanda nzela ya papa Mbenza ya agriculture. Bini mwana mboka Félix Chilombo alobi la revanche du sol sur les sous-sols. Ya papa Simon Kimbangu. Siko biso tozosani na mabele na biso question na tikeli bino yango wana kasi ngai nazali naza sima ba papa pona ko mema bino na nzela ba produit pérenne. Café na cacao ezali ba plantation okofanda nango ata 100 ans. Soki ozosala kaka ozolandela bien mibeko ya onapaki. Okoki kokende lelo oza na lopango te me mwana na yo akotikala na café na cacao na papayi na EVA akotika na gingembre akotika na ba produit pérenne onapaki azokamba. Lelo kutu na koswa na papa tukosala pe sensibilisation ya macadamia o ezali produit pe ekoti na ba produit na biso po ekoti déjà na mercurial. 1 kilo na ye ezali $8. Soko memi yango libanda oza na plus de $24. Bolingi bo tosa lingomba, tolingi tosunga lingomba, tolingi tolingana, tosalela nanu mabele po Nzambe na biso Simon Kimbangu place azali asepela ya solo bitumanga na bundaki na sima na ngai batosaki bazosala misala. Merci beaucoup.
tika totonda maloba ya mama directrice générale na kombo misato ya bule tata mwana pe tata molimo santo na kombo tata mwana pe molimo santo tobengi papa pasteur de la ville sainte pour la suite ya programme. Merci. Na kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata molimo santo tozongi na kati ya programme na biso sika tolingi topesana bambote tango tokotelemisa papa toyebi ke lelo ezali journée ya enseignement bana na biso ya kelasi bokozala ya kobongama faki disposition pratique. Mozola kwa se ye mwana itata mwanda vilela. Tulombele kwa tata directeur du cabinet vana vawena. Kindwadi ye mbuta za onso basalanga ku cabinet kia tata mfuma longo mfuma di bundu. Fulu bia onso no bilu vuandidi. Lutelama beto mpangise no mudi bundu tolo vana kia mbote. Faki. Ika tukubike no moko tuavana munkumbwa se mwana tata mwanda vilela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda vilela bambuta tulendele kutovwana muzola kwa se ye mwana tata mwanda vilela tulombele kwa bankole bana babankole batekolo babankole fulu bya onso nbilu vwandidi lutelama beto mpangise no mudi bundu twalovana kiambote faki. Bika tukubike no moko tavana monimi ampasi mbote munkumbwa se mwana tata mwanda vilela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda vilela ambuta tulendele kutovwana musola kwa se ye mwana ye tata mwanda vilela tulweki vakikada kyansuka tangu tutelemisanga sedieto tuena kintwadi ye sedieto tata mfumu ambanza tata nluengisi tata nsongya nzila sinzili ditosi sula muyelu sebukia unu tata mfumu ambanza vwendi yeto mukati kwa yandi inkengili ayeluselemi tungesi yenvyengisi ayeluselemi yandi pe watambula mbebe ya kuzisonga ngazisi kia tata mfuma longo mfuma dibundu tangu za zobuke na wabindama mukumage kisalu tulombele kwa sidi yetu tutela mana beto bana tukuvana kiambote faki.
Bika twakubikeno moko twavana selito kyambote munkumba se mwane tata mwanda velela munkumba se ye mwana ye tata mwanda velela L'endele kutofuana Seneto tata mfuma mbanza butobana bakutukulombela bakafulu watu sikidikisa Tusama Nsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwa kitata nzambi wasi yo untwadi wa kitata mwanda wa velela ika kwa masikila nga mnaito tukwa ya kwa yele mvu se ye mwana kitata mwanda wa velela. Amen. O nkombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Lelo tozali na date ya le 30 avril. Oyo na kati na lingomba toze ko continuer ko fêter journée ya le 27 avril en 1959. Denge mama mwilu alonga mokili oyo. Pe eye komona na ete na kati na l'État e monani ete journée ya enseignement. Tolandi discours mama coordinatrice denge ya artiko tangi la biso nantina na mokolo na lelo journée ya enseignement
pe kokanisa bitero nyonso ya lingomba ya tata Simon Kimbangu ndenge nini epandaka na 1960. Koloba ete enseignement matei eteolo soki lelo oyo tozali kopesa lokumu na mama Mwilu na ntina mosusu te na matei oyo azwaki na papa Simon Kimbangu abombaki yango asalelaki ndenge mpe ateyaki bambwala nyonso misato solo na historique na bango bapapa. Papa Kisolokele azalaki mosika kuna na boma me abandaki kozanga te kolanda matei ya mama Mwilu. Aba historique na bango papa Kisolokele alobi ete alongwaki na maboko ya papa Simon Kimbangu na Mwilu na âge ya 7. Mais na âge ya 7 ans wana papa Kisolokele azwaki déjà matei epai ya papa Simon Kimbangu. Ndenge toyebili historique eke papa Kisolokele abandaki kotika papa Simon Kimbangu te. Bisika nyonso papa Simon Kimbangu azali papa Kisolokele mpe aza wana. Kino bakendaka ne na Mbanza Nsanda bafandi na papa Kisolokele kuna. Papa Kisolokele azali kopesa pardon papa Simon Kimbangu aza kopesa matei epai ya papa Kisolokele. Mais papa Simon Kimbangu abana kosouligner toujours na papa Kisolokele eke mwana oyo nga musala nazwi eza ya mpasi. Aza kosala musala mususu te naza kote ya bato po ete mpasi ezali me matei naza kopesa po ete mpasi wana ekoka kosila kasi mokili ezali kososola te yango awa yo mwana partout za kolanda ngai yebaka ete yo mpe kozala na mpasi te kokangama. Me papa Kisolokele lokola yebaki etata yebisaki eke eza musala ya malamu wana kobikisa bato pardon. Kasi mokili elingaka toujours bato malamu te, elingaka bato ya toli ya malamu te. Yango tokokangama kolonga bango na Mbanza Nsanda tango kolo Yesu alobi na papa Simon Kimbangu ete zonga na nkamba tango na yo ya kokangama yango oyo kasi mokonzi bakokangelaka ye esika mosusu te kaka na esika ya afandi na mboka na ye. Yango zonga na nkamba kozonga na nkamba bisika nyonso bango babanaki koleka papa Simon Kimbangu azalaki kosala makamusi. Po papa Simon Kimbangu kotambola na ye bisika nyonso mabondeli kaka makasi. Papa Simon Kimbangu kiangani apesa biso mokolo mobimba ya vendredi ya beko yo mabondeli. Bakomi na mfunzu nde esika papa Simon Kimbangu akendaka mabondeli. Kuna bake kokuta na nkolo Yesu. Nkolo Yesu alakisi papa Simon Kimbangu wana na 1900 septembre ete na miko bakoyokela baboti te. Donc c'est l'éducation lokola lelo tofandi tozoko kanisa
journée à enseignement, donc l'éducation. Papa Simon Kimbangu kolongo na beko aye kokutana na badisciple oyo bayaki na ye. Papa Simon Kimbangu atie maboko nyonso mibale na mutu oyo balobaka na Kikongo tadili ntanda nki mfumu bukatele bilumbu bikwiza bana kabawila lyaka masi yizunguliko mikolo ekoya bana bakoyokela lisusu bamama na batata te. Turbulence moko ekozala na bana, mauvais vent oyo ekoya na bana. Bamikolo bazalaki na Papa Simon Kimbangu badisciple na ye balobi oh yo mobodi oza koteya mwana aboyi na ye koyoka wana foti ya nani soki kozala ndenge wana onetali bango mpo biso toteyi. Papa Simon Kimbangu alobi te réponse wana bopesi eza ya mabe. Ata bana bakoyokela biso te fo toujours koteya mwana kanika widi kokanji tamana longela disongele vondio nzambi na difuti vanga makaka ebeto bamase yezu na kompila yina tufweti kuba longela kaka yekubasungika kadi bana benena mwana kinona tutanga vondio nti bukina wakini wa fyoti nti unazivu siwa kuvukisa siwa kuniakisa inafweti wasungika njete loni yango denge mama autikoleka awa alobi na biso makambo ya kafe banjete nyonso wana oyo ezopesa biso bomoi obanjete nyonso wana bambuma nango eza kotekama eza kopesa biso ba moyen oyo eza kopermettre biso ya kosala makambo toza nango mposa kasi njete tango eza nano ya moke na tango wana il faut odresse yango kosurveille yango lokola bana malgré bana baza koyokela biso te mais faut continuer koéduquer bana na kati na ndako na tango toza koteya bana bakomi na age oyo ete bakoki kokende na kelasi tokotisi bango na kelasi yango Papa Simon Kimbangu tango balongwaka na mvunzu wana bakomi na Gombe Matadi bana na école catholique bamoni miracle ya Papa Simon Kimbangu aza kosala batiki kotanga babimi balandi Papa Simon Kimbangu bakomi na Gombe Lutete idem. Papa Simon Kimbangu le 11 septembre 1921 avant son arrestation le 12 septembre à Baloli Mokongo elongi esika bana bazalaki kolanda ye alobi ete bana bozonga bokende kokota na baklasse ezali nécessaire bokende koyekola na mikolo koya oyo baza kotangisa bino donc bamindele bango tango soki ekoki bakokende epai na bango makambo oyo bango bazosala baza koyekusa bino na tango wana bokozwa nde relève yango toyokaka na libondeli ya Papa Simon Kimbangu Kiangani baloba Papa Simon Kimbangu
en 1921, dans le 11 septembre 1921, lelo yo mbuma malamu ya ngoi baboti na biso batangi na ndenge batangi bakomi ba directeur bakomi de ceci et lelo yo tokomi ba président biso moko toza kotambusa mboka na biso. C'est ce qu'on dit en pédagogie et que l'école, tout comme l'éducation, est une prolongation. Il y a éducation. Oh, yoba na bazali kozwa na bandako. Oh, yoba kena école, éducation et bandako est incomplète. C'est ce qui est totalement malamu. Na mukolo na lelo bana ndenge toza ko pesa bango toli na bandako na biso ngonga muke classe aza na ba devoir oyo ya kosala oyo bapesi na école soki mpe asilisi kotanga faut azwa temps à se reposer alala. Donc ngonga ya kosokolela mama basani na ndako eza ya muke soka mwana asali muke akikolala po ete lobi na tongo azongi lisusu na kelasi. Donc devoir oyo ba na enseignement baza kosala na bana na biso eza ya makasi. Parce que ngonga mulai tango mulai bana baza na maboko yamba oyo baza ko yekusa bango. Et c'est comme ça que tosenga kape na bango ba enseignant babondeli makasi nzamba apesa ka bango toujours makasi na ndenge ya ko encadrer bana ezala na niveau ya misala mutwake musala c'est juste kotala ba makambo nyonso oyo ezali te esengeli musala il faut kende liboso yango lelo oyo toza kokanisa toza koloba journée ya enseignement ndenge nini parce que lelo oyo na biso baboti soki to encadrer bana malamu te bana wana soki bakomitela yambo bakotala biso baboti nano. Donc éducation de base ebandaka nani na biso baboti lelo oyo soki mwana nzambe apesi yo chance ozwi mwana e mwana wana wankadre malamu te otindi na classe te et que ou bien oyekusi ye métier te c'est bana mususu muna ana classe azokoka te otie na métier mais na métier wana ezokende kaka toujours na éducation donc na enseignement. Soki mwana wana vina ye baby bakotala baboti ndenge nini bote ya ki mwana te ndenge nini bo encadrer ki mwana te. Donc tosali lokola tozwi makambo nyonso wana pona journée ya lelo oyo ezali ya enseignement. Donc enseignement na kati na lingomba encadrement soki tata nzambe ndenge asali ndenge apesi biso bana biso baboti to na kati na lingomba kotalisa mwana tango aza kokola aza kobota maza kokola kotalisa ye ya mabe conséquence ya mabe ezali nini o ya malamu epesaka esengo nini nyonso wana na tango wana bana bazana na basage na tango wana koyekusa bango makambo nyonso wana. Donc ezali grand devoir na biso baboti pe baboti ya mibale koloba ete oyo bakotangisaka bana na biso oyo bakoyekusaka bana na biso misala yango mukolo ya lelo toza kokanisa bato ya ndenge wana yango babengi bansi. Donc babengi lelo oyo enseignement éducation morale oyo ezali ya biso baboti kolakisa
mwana nzela ya losambo koyeba nzambe pe koyekusa ye musala oyo esengeli oyo ekobongisa vi na ye. Toyebi ete eza grand devoir, mais na ntango manso totie na kati na mabondeli nzambe akosalisaka biso. Yango batata balobi ete manso wana na kati na bolingo, mibeko pe misala. Soki totosi makambo nyonso wana tata nzambe asepeli e biso pe tokozala na kinya na mokili oyo tata nzambe apesi biso. Tolandi programme na biso bamama kokontinue na lelo de préférence biso bamama totikalaki na yango pe remise ya bakouple ezala makambo mingi pe eza kozela bino. Bana botosi baza kosenga biso na papa Simon Kimbangu Nkiangani na kati na bolingo, mibeko pe misala onkombo tata mwa pitata mulimo santo. Amen. Ika twakubike no moko twatonda lusiamu so tutambuli kwa sedieto muzola kwa sei mwana tata mwana vela mukombwa se ye mwana ye tata mwana vela. C'est du nouveau. Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église Jérusalem. Oye lobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka tukokokisa biloko wana tokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisa yango. Sera disponible tous les jours sur YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir.
activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Inkamba Nouvelle Jérusalem. Parmi en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Mboka na biso Congo, Kemba atengeli biso na psaume 1, azwi premier verset kino deuxième, akei na Exode 21 à 17, akei na 12 préceptes. Na ye ezalaki kuna na Proverbe chapitre 10 verset ya comportement bizaleli mateya oyo tozali na vie na biso na ntango tozali koloba tomoni papa ye wana ye papa fuma mbanza oye le 27 biso baetotikali baoyo basili kokenda problème ezali te mpona po ete tokende kokoma na suite tozali na bango tolandi mate ya mama Reverende Pauline kombe tokoyoka papa tango azali ko mema biso pe na likambo na kati na lingomba toza na kati ya milulu pe tokei ko découvrir que mama Mwilu azalaki enseignant soki pona mate na yete encadrement na yete tokomaki te mais na tina ya mosala conscience ya mama amipesaki andimaki pasi banso tozali kosepela elongo ya mama Mwilu tokobakisa na kati na milulu na biso ninge tozalaki bandabeli biso na tina ya ba tomipesa surtout na tina ya kolona batata bamama kolona ezali likambo monene ntango tozali koyoka likambo oyo toza koloba baya to baya te baya to baya te ntango bazali koya bakosopanela biso yo miso na yo makozala nano libango te yo moko okobanda ndenge nini bakolia difficulté na nzela bakutanaka na makambo ebele alo ntango bakomi awa monkumba nyonso ekomi na maboko na yo yo ifo osala makasi soko oyebaki te ndenge nini ya kobundelaka na nzela wana be omonani mutu ya motema mabe azali koyamba bato te mama Mwilu na ntango azali mama Mwilu akozwa bitabi azwi make apesi banguna bazali koya kobeta ye basoda bazali koya konyoko koleisa bapaya butu moi ndenge bazali koya likambo wana ezali liteya ezali leson tozala na bilanga tomipesa na likambo ya bilanga tomipesa kolona sans oublier kobokola tobokola po ete kala mingi te likambo ya Nkamba ville sainte ebuti nzete tokomona bandeko ndenge na ndenge ya bapaya bakokomela biso bakokotela biso na bandako bakokomela biso bisiko tovandaka yokoloba tete nazali na moete yokobunda kaka yango wana eza mateya bapesi biso komibale tosimba yango mpe tosalela ndenge papalo méditation mutu na mutu ntango ozali kozonga salana eposali po ete tokoma na lokumu ya nzambe na biso nde na nsima alliance ya bandeko na biso ya SK soki tosilisi kuna tokomi na 3000 ale tozongi na ntintsani po mike na biso etikalaka toya kopesa yango mbala moko voilà pamboli ndenge bapapa baza kolobela biso nyonso tozali bana ya mapamboli kili mobimba sikoyo bakoya kosimba ngai na bilamba po ete baya komona nzambe oyo ngai na yo
kosambelaka tozala se na esengo epuis toyeba kotia en pratique makambo nyonso oyo bapapa bazali kobongisela biso kotosa eleki mbeka ya kotumba ntango tozali koyoka tozali kosalela tozali kotosa wana nde elonga na biso mais soki totiki maso bobele na maloba pamba pasi ezali kozela biso liboso merci tokomi na ntango ya honneur tolanda mayema kopesama na ntango tozali kokenda merci Faki. Mvuka bya ntitusu lu koma ukakwana ntinu ndolo sungi kalonga vunda vana fulu kono kwa nikuka mpungi koman lu sunsumuka kindu kandama ngi mukunda kunantin ngi antitusu kwa tata ndwengisi kabu bya binyati bya bendele vana fulukem mvuka bya ntitus lubangu kwa kulumonso mkuma manu antatulu antitus mpungi voilà ngonga ekoki lokumu ya nzambe na biso esi epesami lokumu ya nkolo sepe Faki bakoleka biso na kati ya nzela ndenge papa alobaki
Mokimbangu. Lelo tozali kolanda mangoma matondi ebele. Balobi Kamba Ville Sainte toyoki kuna ba contradiction kasi bobele bango moko bayambi likambo wana basali batake moko ya koloba te oyo epesi ngai nayo lisusu makasi mpe toyeba ete ya tata Simo Kimbangu lokola bayebi likambo oyo ngai nayo tozali na kati tozala deja na kobongama ya malamu po ete examen ezali kozela ngai na yo koya na mwa mituna na mwa makambo ya mike bakotuna ngai na yo tozala na kapasite ya kopesa biyano ndenge esengeli tozala solo ya nzambe soni nde kozala nzambe akokima yo oyeba eloko nini oloba te biso tokoyamba yango mutu na moto esika ozali okoyamba mabanga esika ya kokimela ekozala te olingi tomona ndenge nyonso ya bato oyo bapapa balobaka bazali koya nyonso bakuti ozali kosala masumu bakangi yo mpe babeti yo na kobetama ya ndenge tozali kokenda leta wana mpe azali koya malembe tozali se kopusana tozala makuna alonga biso te na mai nyonso azali kobongisaka faki ya mwana ezali kokoma na gouvernement na bango po ete bandeko ya MSSK bazwa nzela mpona koleka tomoni yango na mois d'avril tozali kozila demain mois de mai ezali mois ya mbotama ya kolo na biso Yesu Kristo boyei na ye na kati na mokili mpo na mbala mibale elelo tozali na ye mpe wana mpo na mbala misato mutu na mutu tozala sala bosepeli po ete bilaka ya nzambe yango nde ezali elikia na no na yo mondimi oyo azali kotinda biso na kobongamaka tobongisa etamboli tobongisa esaleli tomonda likambo moke te 105 ya lingomba esi ekoki mais koma lokola slogan te ntango tozali kolobela 105 mais batali yo ata na mwa trace ya 105 eza te ozali kaka ndenge ozalaki 105 na monoko me na moyibi ozali na lokuta ozali na songisongi ozali na montage ozali oyo kindoki okoloba te magie okoloba te basiance okili te ntango yango tozali kokenda akabobele ndenge wana na tata nzambe liboso maloba nde na nsima moma ekosalema tomoni bapreve awa tozali komona bapreve matiti ko ezali kolakisa biso te tozali pembeni ya bokonzi ya tata Simo Kimbangu na ye ekozala na approche na ye ezali universelle Zimbabwiste ezali universel yango tozali kokenda likambo esi ebuti nzete Kamba Ville Sainte tozali kopusana awa tozali kopusana tozala kaka na molende na bikateli bazali kosenga biso batata mois de mai yango oyo $20 toli ya nzete ya bololo kadofa batata biso bonso kadofa et puis tokokende kopesa baversement na biso mutu na moto lega na Ville Sainte na bapaster na biso bisika bazali tozali kotika baversement na biso na bacontribution na biso bozala mpe makasi mpona kolembisa likambo oyo ezali bobele na bino soki bolendisi likambo oyo okomona mpe mbuma ya malamu mpe emonani voila bongo ekoki tomoni sikoyo bandeko ya MSSK tomoni sikoyo la surveillance yango wana ezali koleka nsima na surveillance tokomona ekipe ya drapo oyo ezali kolakisa bokonzi ya nzambe na kati na mokili bendele
bokonzi ya nzambe bokonzi ya tata Simo Kimbangu ezali bokonzi ya mokili te bokonzi ya nzambe oyo kozipa les 4 coins du monde yango tozali komona drapeau biso bon tozali kotelema po ete tozali kopesa lokumu na likambo oyo voilà yango nazali koleka biso bon tozali komona yango ezali elembo monene ya victoire ya elonga tosi tolongi oyo nzambe aloba papa Diangenda aloba la victoire de l'église kimbangiste est certaine po ete cause oyo tozali kobundela ezali juste lokola cause ezali juste nde elema na biso ezali yango wana entre temps bandeko ya eseka baenseignant na baenseignante bozwaka deja position mpona passage na bino na renouvellement ya alliance okopesa fleur ekozala okoyebala kuna soki kaka kopesa fleur bino moko kaka mais ntango drapeau ezoya mpona bino bezwi nzela ya koleka talaka mama mwilu mama ya mabota elongo ya mama mwilu lingomba ekomisi 105 ans biso mpe topesameli mokumba oyo bamama biso bantongo tomati ebele vraiment tozonga na esembo tozonga na bokasi nyonso tozonga na changement toyoki mateya oyo bapesi biso mokolo mwa lelo mpona koencadre bana mpona koencadre libota bana balata bien surtout bipai tozali kowuta bana na biso bazali kolata mabe okomona bayewa na nkamba bakolata kitoko balati bilamba ya uniforme balati bakulate me ntango bakozonga bakomi bipai bazali kovanda elateli echange basengle mutu polele bajipe bilamba ya mokuse ndenge wana te mate ezala makasi surtout banganga nzambe na bandako ya batata paster okokuta bizaleli kota yaka na baparcele batata paster oregrete otala pendete me nini ezali kolekana awa donc mateya oyo ndenge bazali koloba biso tozwa likambo oyo po ete tozali kobongisama na ntina ya kotambolisa mokili na ntina ya komema likambo oyo na biso na bana na biso alo bana mateya tolemba te satana mpe atondisi bastratégie na ye ndenge ebele surtout batelefone oyo batelefone ezali arme mobimba oyo ezali kodétruire conscience ya bana nyonso bazali ya kobunga me na nzela ya mabondeli malembe nde tokolonga likambo oyo voilà eseka na banza tokomi na suka toza kosenga ok tomoni deja kuna position deja ezali ya mpona fleur na bino tokoleka liboso ya papa nkolo na biso tomoni deja bopanda kopusana malembe mpona bouquet de fleur voilà tomoni kuna bakomi ABCD bachifre mitango enseignement c'est la base de l'éducation la base ndenge tolobaki lelo ezali mokolo ya interpellation oyo ezali kointerpele na biso barole na biso po ete enseignant baekole ekoki kozala te alors toyeba mpe ete éducation ezali droit mobimba mpo na bana ezala na mabota ezala na baekole bisika nyonso donc enseignement ezali base voilà ntango esi ekoki po ete biso tomipesa na likambo wana mpe esengami na baenseignant toyeba ete mosala na biso ezali na badifficulté fo toyeba kosurmonte badefi ezali ebele mais vocation wana oyo tolobelaka kozala enseignant ezali vocation donc bima mpe badefi nyonso wana yeba kocontourne yango po ete toyeba kopesa mateya ya malamu na bana na biso po bana na biso soki babongi ezali avenir ya lobi toyeba mpe kosoutenir
pour soutenir l'enseignant, pour soutenir l'éducation, nabiso, réseau nabiso éducation, pour être makambo qui est de belé. À un moment bazali ko senga, banda ko etongama. Bité lobi fungwama. Fungwa sozali. Fungwa ba université, ba institut supérieur. Ezali malamu on encadrement. Et tout éducation kimbanguiste, enseignement conventionné kimbanguiste. Kuna likambo ya bonzambe ezali. Voilà tout le monde bangwala bazali. Yebona zali ko pousse na malembe. Biro na ya conseillerie. Mama Anita yakawa na tribune, Mama Anita. Mama Anita bagozi la yo. Voilà tout le monde Mama révérende. Mama conseil résident. Enseignant et enseignante, tout le monde est chef d'établissement, tout le monde est dans la classe. Ok. Le 30 avril, ezali journée nationale na kati ya RDC. Ezali mokolo oyo bazali ko honorer ba enseignant na biso. Biso pe na kati ya église kimbangiste, tozalaka nsima l'État. Tosala l'État mobeko ya liboso. Yango wana tozali kokende malembe pour être bouquet na bango ya fleur. Yango wana ezali déjà liboso ya papa pour être bakoka comme ça. Enseignement c'est la base de l'éducation. Yango tozali komona déjà na tableau monene. Na tableau monene ndenge bazali kopusana. De l'Alliance sont venus. Du père de grâce à laquelle vous avez consenti en ce de l'enseignement, nous sommes venus en guise de notre alliance. Nous avons préparé un bouquet de fleurs pour que cela soit d'éternité en éternité. Voilà, Faki, malheureusement, je peine à bino, le conseiller résident, na ndenge ya utuko pesa flair, korenue yango, boyokani, alliance, oyo ekotika la libela na libela, Faki to mimisa wango, pe, sima ya, remise de fleurs oyo to ko assister na déclaration ya ba poème, déclaration ya ba poème
Voilà. Bonga maneto salela babonga makota. Arke. Sana kuna. Landa. Landa, landa. Landa. Pays de l'Afrique, elle est venez nombreux, prenez l'éducation, venez nombreux, prenez l'éducation, c'est la base de l'humanité, le berceau. Venez nombreux, prenez les instructions. Venez nombreux, prenez les instructions pour la bonne marche de nos écoles. La joie d'un élève, oh, comme ma joie est immense. Je me pose parfois cette question, est-ce réellement moi? Oh, quel bon destin qui m'attend demain. Mon parcours à moi sur cette terre des hommes me mène souvent en extase, si bien que je n'ai rien envié aux enfants qui sont nés dans les continents autres que le continent africain. Mon destin à moi me fait vivre des moments merveilleux et me laisse savourer des choses très délicieuses, surtout quand je suis assis sur ma chaise, ma table devant moi ou ma séance sur un banc, en train de suivre mes cours dans l'une des écoles implantées au siège du kimbangisme, en Kamba, la Nouvelle-Jérusalem, où réside Dieu le Saint-Esprit, Papa Simo Kimbangu Kiangani. Vraiment, je me souviendrai d'elle toute ma vie. Mon école, l'école que je fréquente, est belle et bien située dans la ville sainte d'Nkamba, la Nouvelle-Jérusalem. J'aime bien mon école. Elle fait de moi une bonne citoyenne, digne, capable, utile à la société. Elle m'apprend le savoir-faire, le savoir-vivre et le savoir-être. Oh, comme j'aime bien mon Elle m'ouvre les yeux aux prodiges de la terre. Elle inculque en moi l'esprit patriotique et le sens des responsabilités. Sans cesse, elle me fait connaître le merveille du Dieu créateur, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Je mérite toujours mon école et je me souviendrai d'elle toute ma vie. La fierté d'un élève est Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, que tu es magnifique et splendide. Tout
en toi me procure de la joie et me donne la force de vivre. Élève dans l'une des écoles implantées dans la ville sainte, Nkamba, la Nouvelle-Jérusalem, je suis fière de moi et je me réjouis grandement en suivant mes cours chaque jour et en chantant le cantique Kimbangiste. Je découvre pas mal de choses cachées. Cela me donne la force et le courage de parcourir mon chemin jusqu'au bout, bien que et de difficultés, j'ai la certitude et mon objectif qui n'est rien que celui de devenir un homme ou une femme meilleure, car mon passage les écoles de la ville sainte me laisse également découvrir l'existence du Dieu créateur, Papa Simon Kimbangu Kiangani, incarnant la Sainte Trinité, tout en leur passage sur cette terre des hommes, dont Papa Kisolokele Charles et Daniel, Dieu le Père, Papa Dialimana Kiamani Salomon, Dieu le Fils et Papa Diangenda Kuntima Joseph, Dieu le Saint-Esprit. Élève sage, j'aime bien lire, compter et écrire. Dessiner n'est pas mon genre. Les matins à mon réveil, je dis ma prière et je rends gloire à mon Dieu. Vite, vite, je prends ma douche. Je m'apprête à aller à l'école. Une fois, mon sac au dos, je ne m'amuse pas en cours de route. Dans la salle de classe, je suis attentive ma mère, car j'aime bien lire, compter et écrire. Les bavardages et ne sont pas mon genre. Le soir, à la maison, après le repas, je revois mes cours et je fais mes devoirs. Une fois terminé, j'arrange mes effets, livres et cahiers dans mon sac, car mon plus grand rêve est de devenir un jour une grande personne dans ma vie. La louange d'un enfant et sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Je te loue, je te glorifie et je t'adore. J'incline ma tête en face de toi à cause de mes caprices. Je t'aime du fin fond de et je te glorifie, sa divinité. Je sais, tu es Dieu, tu es l'auteur. Je t'aime de toutes mes forces. Aide-moi à te servir loyalement durant mon parcours ici-bas, afin de pouvoir jouir de la vie éternelle auprès de toi à la fin de mes jours de cette existence. La prière d'un enfant, je m'adresse à toi, mon Dieu, créateur, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Je sais tu aimes les enfants. Fais de moi une bonne personne dans ma vie. Remplis mon cœur de la bonté et de l'amour du prochain. Aide-moi à fuir le mal, que ma vie entière, je ne puisse servir que toi, mon Dieu, créateur, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Hein?
femme, qui es-tu? Belle créature, oui, belle, charmante et ravissante, sortie de l'os d'Adam par la force du Dieu vivant, amie de l'homme et sa compagne de vie, faite pour combler, embellir et parfumer l'existence à deux. À chaque instant et à chaque pas de la vie, mais hélas, un jour, ayant transgressé la loi, trompé devient l'objet de mépris et de raillerie, de la médisance et de moquerie. Tu connais la honte et la misère, la souffrance et toutes sortes d'humiliations, perdant ainsi valeur et considération. Oh femme, belle créature, oui, belle, charmante et ravissante, faite pour le bonheur, à nouveau relevée et revalorisée, sois fière et reconnaissante envers le Dieu créateur. Le nez d'une femme, oh, comme elles sont fortes, rassurantes et généreuses, semaines de la femme, faites pour travailler, nourrir les affamés et soigner les nécessités. Oh, semaines de la femme, faites aussi pour bercer, cajoler et dorloter les enfants. Combien elles sont douces et tendres, ces mains si fortes de la femme africaine, faites pour défricher et labourer la terre, y semer et planter. Combien sont-elles indispensables? Oh, ces jolies et belles mains, faites également pour embellir l'existence à deux et enjoliver la maison et les alentours, comme elles sont rassurantes. Maman Mouloukiawanga, femme vertueuse, femme glorieuse, à toi l'honneur et la gloire, femme entrepreneuse, femme surprenante, femme étonnante, combattante acharnée, tu es une étoile rare, femme merveilleuse, femme généreuse, femme glorieuse, femme intègre, éducatrice de talent, tu es à toi l'honneur et la gloire, oui. Femme étonnante, femme entreprenante, combattante sans faille, tu es la première femme émancipée de ces beaux et grands. À toi l'honneur et la gloire, femme vertueuse, femme généreuse, femme glorieuse, femme victorieuse, la femme vénérée, tu es une modèle de vie. À toi l'honneur et la gloire, Maman Mouloukiawanga. Ton nom est marqué à jamais en lettres d'or. À toi l'honneur et la gloire. Nous te jetons. Hommage à Maman Mouloukiawanga. Oh, bonne et douce mère, laisse que tes fils et filles de ce beau et grand pays te rendent gloire et hommage. Mère honorable et vénérable, tu es admirable. Le temps est là pour te jeter 1000 fleurs aux 1000 parfaits. Fidèle épouse de Papa Simon Kimbangu, ta vie est surprenante. Tu es exceptionnelle et extraordinaire. Mère honorable et vénérable. Admirable, le temps est là pour te jeter 1000 fleurs aux 1000 parfaits. Tu vécus dans un oubli de soi le plus total et dans l'abnégation la plus absolue, privé de l'amour conjugal et filial, brimé, emprisonné et tourmenté. Tu demeuras fidèle à ton mari. Oh, bonne et douce mère, tu es admirable. Le temps est là pour te jeter 1000 fleurs aux 1000 parfaits. Jamais tu ne te détournas de la voie de la vérité. Tu gardas jalousement le précepte du kimbanguisme. Ta disponibilité fut permanente, pleine d'amour et de générosité.
au mieux parfait. Maman Mwilukia Wanga, tu es la première maman émancipée de ce beau et grand pays. Tu es la libératrice de la femme noire et africaine. Oh, douce et bonne mère, tu es admirable. Nous te jetons 1000 fleurs au mieux parfait. À toi, ma soeur et mon frère, toi, moi, lui ou elle, où que tu sois né, au nord ou au sud, à l'est ou à l'ouest, tu fais partie intégrante de ce beau et grand pays, la RDC, pays de mes aïeux, pays de mes ancêtres, le lit du Dieu créateur, lié par un même destin, il est temps d'oublier de ce beau et grand pays, un vrai cadeau d'ici. Par un même destin, il est temps d'oublier nos appartenances. Nous sommes et nous formons un seul peuple. Il est temps de dresser nos fronts et de prendre un nouvel élan dans le seul but de hisser encore très haut notre étendard, l'emblème de notre souveraineté. Ma soeur, mon frère, fils et fille de ce beau et grand pays, aux richesses fabuleuses, suscitant la convoitise. La trompette vient de sonner, liée par un même destin, avec amour et bravoure, conviction et détermination, que t'appartiendra à toi, fils et fille de Papa Simon Kimbangu, qu'on le veuille ou pas. La puissance de la parole, les mots, la phrase, le dire de l'être suprême devient réalité visible. Dieu créateur prend corps et devient réalité en temps prévu et au moment voulu. Oui, cette parole si noble et si puissante de l'être suprême, dirigeant les mondes spirituels et les mondes matériels, se manifeste et se matérialise absolument en temps voulu et au moment prévu. Oui, c'est par la parole puissance de l'Éternel que la terre existe, que le soleil, la lune et les étoiles brillent et scintillent dans le firmament. Oui, c'est par la même puissance de cette noble parole que les eaux de mer, de lacs, de rivières, de fleuves ruissellent et coulent paisiblement sur cette terre. Les savanes, les forêts, les bosquets, les plaines, les vallées et les montagnes où sont parsemées les herbes, les fleurs, les arbres et toute autre plante, aussi luxuriantes les unes que les autres, seul refuge de la faune et où survolent les oiseaux, les papillons et bien d'autres espèces qui doivent leur existence à la puissance de la parole de l'être suprême. Oui, les mots, la phrase, le dire de l'être suprême devient réalité visible et palpable au moment voulu et en temps prévu. Et oui, c'est par cette parole si noble et si puissante, sérieusement dans Bolingo, Mibeko, Misala, dite par le Dieu créateur, aujourd'hui, incarné par sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangan, Dieu le Saint-Esprit, l'Église kimbangiste hier et aujourd'hui, arrive à réaliser et à concrétiser des projets de grandes envergures, ne visant qu'au bien-être et au développement de l'être humain. Oui, c'est par la puissance de la parole si noble de sa divinité Papa Kinkamba, la Nouvelle-Jérusalem, doit aujourd'hui sa grandeur et son épanouissement. Madame. Poème de la révérende Mukoboka Wanda Marie-Thérèse Binene, conseillère résidente de ZC Kankamba, déclamé par les élèves de l'EP Yankamba, dont Louis Wazito, Idianinga Kiwa Sicilio, Bafudimson Wazito, Idianinga Fimpa, Mamonekele Tussavu. Nous
Biangituka de l'Institut Mbanza. Malunani. Maloki Kwabel. Nil Makan. Makela Toussevo. Nous vous remercions. Bikala Sidete Tata Simo Yala Bio. Bikala Sidete Tata Simo Yala Bio. Bikala Sidete Tata Simo Yala Bio. Tata Kimbangu tata tukutondele tata Kimbangu tata tondele Bikala Sidete Tata Simo Yala Bio. Bikala Simo Yala Bio. Papa Kimbangu tata tukutondele tata Kimbangu tata Simo Yala Bio. Bikala Sidete tata Simo Yala Bio. Tata Kimbangu tata tukutondele tata Kimbangu tata. Betela bana klase maboko makasi. Mapoeme ya minene deklare kawa.
oyo nyonso ayebi kotala na moko yaka directement bamédaille epai ya mama ritme boyebi yango médaille moko donc ozali na médaille na yo $20 na soki mpe okozwa no mpe 50 médaille yoka okaboli ti na bana na soki mpe na baseni ozwika donc tokona ngala oyo tokokende kolata médaille epai ya mama profite papa te mwendo akenda te mama mwendo azali wana ngamba 6 mpona ntietani alors mama okende kolata médaille epai ya mama ntango yango médaille eza na valeur ya $20 koyeba $20 na yo kolati médaille epai ya ye meni mama mwendo ke wana yokala lingala penda lingala balo sasa hiki kinasikoyo apaya balobaki te polepolo toyekola lingala ya makanda balobaki oyekola kikombo oya ngai sasa hiki te butusili vocabulaire makasi omone bon de la fila losiko médaille alobi médaille ngaye oyo ngai mpe ngaluwana na saki médaille yango eza kaka na $20 ya pamba soki bapesila yango opesi $10 mamande azali wana mama oyo kawa $20 na yo oyo bazopesa ikante mama musika mingi to kotondo deja tokulekila oye na $20 na yo mama alatisi yo $20 jila nanonga jila ninga nalata nano yanga ngana sebe aye mokolo véritable observateur d'observateur Jila opesi topita kotonga yelusele mikonde ndenge bamama yelusele ya kala bamama kasi bamama ya yelusele ya sika toka bamama soki ezalaki bakaka sino deja molongo esi etangani bamama sino molongo esi etangani mama voilà mama okopimre bango bapesolata bamedaille na bango balata bamedaille na
Mama Kenge, unawasabu. Ye maman. C'est bon. Akela ta médaille ou bien c'est bon maman. Aïe, c'est ça. Makasi fa bazonga Bazana position ni. Basa malongo moko. Wana kani baki. Yo sana Mama ni Mama, aujourd'hui l'amour. Maman, félicitations. Maman,
Papa secrétaire de l'école de Grille, papa secrétaire, papa de Zéla. Vous n'avez pas dans la gare, oh la gare, oh la moua, n'a papa. Oh le vrai ici, il y a pas mon papa. Ah, le 6 avril 21, 6 avril 2026, 15 ans, 105 ans. Ah, oh le vrai ici, il y a pas mon papa. Le vrai ici, l'homme de Dieu, il a une médaille. Oh, médaille, oui. Nous avons mon niveau, il y a de la nouvelle, peut-être, oui, il y a de la nouvelle. Non. Il faut que le bagage solo, il y a vérité pour toi. $10 plus et combien $20. Alors là, vous n'avez pas fait ça, les gars. $10, $10, $20 aussi. Le va dans le pays. Katinaya Bawana, Tokotala, le Zoya, Tokota. Bon, alors comme tout. Molimo eza polio ya ndoto ya molimo. Puis polio polio ya ndenge tolala kawana. Eza polio ya molimo pona il y a maman
Vous avez la dernière fois originale. Au lieu de dire que c'est le choc de la famille. Vous voyez là, comme les gars, les Catholiques peuvent être capables de la vie. Vous êtes dans la radio, il y a pas de bombe, il y a papa, pardon. Il y a pas de bombe, il y a papa, il y a pas de $20, il y a un foyer bonayo. Ma maman est bâtie comme une enfant, mais pour ta bande, les gros $20, il y a pas d'ambo. Ok, les amis, il y a 16 ans. Et la vie est la société fait par la maman. Maman passait le maman de la la carte de temple, la rouge, on a papa la mission, tata pasteur, on a la mission. Sauf que les gens qui ont la carte, la côté de l'eau, on a la carte. Mais là, on a fini la presse. Bagote mone ya mutane na bilo na kati ba photo yaka mona tribune ya presse ba Congo ba Congo ba mboka ya médaille c'est 10 000 yaka c'est non pour ça bongo Komine Matadi mboti akona bongo landa mbongo yango tikuna oke koloba komine de Matadi mama ezali elembo oui maman ezali ele awa na moma oyo bazolatisa boye bonge mokili mobimba bazotala yango po likambo nyonso ezoleka na nkamba papa ya kobomba mozala te mpo nga nazalaka soki kaka nake na pokwa boye okoyoka telefone eti wape eti osunzu na Londres noko saisai makambo nini eleki boye oyebi ntango nkolo Yesu Masia akaboli basafu papa paster nde nalalaka butu wana batelefone ndena euti na mikili ya poto basafu yango eza ndenge nini bokaboli ndenge nini tomoni kaka ndenge wana de la ville bozokabola basafu nga nalobi Yesu Masia alakisi importance ya kolona mpe kobokola mais lelo oyo donc tokomi na bongo nkamba bongo tomona ikolo ezwaka olakisomosiso alobi alobi na omoni soki olekani ka payage wenze oyo ezali na payage wana bamini na wenze payage eza te o na kasangulu oluki yango eza te oyo ezali unike kaka na nkamba eza bongoko fo bato bacomprendre bamama pardon ata ozala na $20 ete aka 2 fois jour coupe spéciale ya $1000 ezali moni papa révérend $700 ya mama ndondo asinda ezali papa ya $200 papa ya Ijino
félicitations. Oui, maman. Sikoyo na tango. Ya défilé au moment ntango bafaki kobeta baoyo nyonso ya babedai papa kembo ya ndenge kaka na zalo naluka nano ntango okokoma ya weno soki lata medai zela na komona ndenge baliyambako yakolukayo ayaki azalaki awa deja azali awa zela naluka nano yo ya oyo otekelaka lata kaka medai mama gonda sala noki yaka ma medai elingesiya ya mama medai elingesiya soki niomone esantie yaka kotala epe ya nokosaisa nokosaisa epe ya lendo $20 leka kasi soki olati yango olati 5 ans. Donc yango wana tolobaka lingombo oyo tokolemba te lingombo oyo tokolemba te ata ofinga yofinga na yo tokolemba te $20 ata otiyeli ngai otiyela na yo tokolemba te lingombo oyo tokolemba te misala oyo tokolemba te ata osiliki na nga asilika na yo tokolemba te ata ofini na yo tokole na moko spécial ezali jamais tokotomane za esila nokotika na luma batiki noko yo sokola ndibo yo sotoka bisisa ba coupe spécial et tozalaka na coupe moko oyo eza na valeur ya $100 $200 $3 pe $1000 mama kende kolata médaille na yo na esengo $20 félicitations kende nani oyo akoya kozwa coupe ya liboso coupe ya $700 ezali coupe ya $500 ezali coupe ya $300 kasi ndenge tozoloba bien oyo ya $100 ezali soki bozali 4 boza na $100 yela yo ya liboso orekipere po wana ya $100 soko otraine zingilio moko wana ekozala sufote na nga te oyo azoleka kuna mama fletiste ya weno papa Germain oyo wana mama fletiste ya weno mama bokezwa bato eloyo te bato papa apesi babato siri bato awo miniti oyo ezali bamedaille nde tozolata bato zela moke kuna nga nalukaki bino mingi boya komizwela bato mamaleka $20 $100 ya ntintani obie ya medaille félicitations papa Jean mama kende esika tata wana kuna azali mama ya coupe yaka ok coupe ya $100 esi ekei totikalika na bakupe ya $200 $300 coupe ya $100 esili $20 médaille ya nini mpona kozwa nini médaille mama tala tableau yango papa Jean coupe ya $200 ekende coupe ya $200 papa Jean
oyo médaille kasi tolataka médaille mibale te awa yo olati moko nga mpe nalati moko eza bongo te yokoma nanu kono mais mama coupe ya combien ya 300 papa Jean coupe ya 300 $. Mama Kenda $200 $300 pour la coupe. Oui mama médaille mibale mama Kende médaille ba médaille te sankutu ya sankutu esili ya 100 pesa ezalaki finalement Yombuta Germain ata même kutu balingaka ba épouse yango fo kende kotika yeti ovandisi ye lokola protocole bazopesa bamedaille nzambe nanga oyo akozanga medaille colocataire $20 ya mama lekande yakande mama yakande soki mama yaka okopesa nokosai mama ndenge asali boye alati médaille na coupe donc même te porte bakobosana oui mama $100 kuteuteka moko voilà mama ye mpe ake kolata médaille na ye omoni mama mayele ntango yango oyo baninga deja bazokomizwila bamédaille na bango oyo ekosunga bango surtout bamama tailleur bamama mfumbwa na atelier na yo soko olatika médaille très bien oui mama privilégié kaka $20 te $20 kende franc congolais mosolo ya ok kende kolata médaille na yo oyo lisanga ya baalanga nzembo mama oye kolata médaille oyo kozwa coupe congolais médaille coupe ya $200 mpe eza nango wana médaille pamba te bamosusu bakanisi ke ezali $20 nga nazozela le 20 oyoki baprotocole nazozela le 20 balobi noko na biso alati médaille oyo yo mama oui mama baprotocole komona omona noko ozoyoka médaille na yo kombo nango Biankabila kombo nanga yo te médaille na yo kombo nango Biankabila kasi chef de famille yamba nano mama oui mama yamba nano no médaille kende kolata na esengo donc ozotambola neti moto azotsuke lolembo bacoupe spéciale ezali wana toyebi te bandeko ya okatanga coupe ya $1000 ezali wana coupe ya $700 ezali coupe ya $500 mpe ezali ya 300 mpe ya 200 ezali na bandeko ya Lualaba bon bandeko ya Bumbu mbuta mama ye na $200 awa yo moko yaka mama ye na $200 coupe ya famille na yo $200 kende na esengo nyonso famille ebongi kende papa Jean coupe ya $200 papa Jean national loba ete eza mbongo na ngai moko
oyo bakupu wana oyo ezali ke lokola mama alobi ya famille donc ake na coupe na ye na ndako na paroisse soki mpe na biro ya askite soki mpe alingi kokende kolakisa yango na mboka ake na ye amati nango na mutuka moto te akotuna ye mama kokende na gishite yaka na ngoma oui mama médaille fero kende epai ya papa médaille nzambe nanga molongo ya $20 esili oyo batikali eza likambo ya makasi te kende kaka kuna tuna papa Jean national azali mwana ya banganga nzambe papa Jean wana azali voilà aimé en personne ngai nalingi na mwelokia wanga yango wana mpe mudia bana te mama voilà azopesa na coupe azopesa na médaille kende pe papa Jean ye wana tokotala nokosaisa alobi entre Saint-Denis Saint-Ouen bandeko ya États-Unis d'Amérique bandeko ya Belgique Kinshasa toke na Okatanga Lualaba banani bakoya kotoka coupe oyo ya $1000 entre bandeko ya Belgique bandeko ya France kuna tomoni Saint-Denis na Saint-Ouen voilà toke na Okatanga Lualaba Kinshasa toye na Bisisulu na Matadi bandeko bon soki mpe Nkamba akosine na ye médaille mama médaille kende epa mama kende epa ya mama tuna kaka mama mwilu oyo esaka bakende epai ya baisai mama mwilu anakanisaki oyeli kupu ya $1000 ye wana kende kolata médaille na yo na esengo epai ya mama ye wana bandeko molongo ekauki ndenge ndoko alobi akoki kozwa médaille te bozonga na bandako boya nokinoki nakosa yo te soki kolo ya batata sino molongo nano ekauki kaka mingi te leveme yango soki ezalaki sino molongo nano ekauki te omoni sikoyo babebusi na oseya ekawukaka te oseya ekawukaka te yango ekawuki mama atikali vide bapesaki ne mama nde apote molunge kasi koelo ya Saint-Denis na Saint-Ouen oya kolongola kupu wana ya $1000 yakoma oseka ndoko alobi yolobaka bandeko ya Saint-Denis na Saint-Ouen ya $20 na Liège boya bolongola kupu wana ya $1000 oui olobini yaka na yo limbisa yo soki babengi papa ye elingi koloba mais soki babengi papa yo te bapapa nde biso kasi soki oyoki babengi papa médaille kende kuna teke
Ba maman $20, nani médaille $20. Na tourné. Non, yokate maman. Na tourné. Bon, osa déjà na combien pour na yebisa yo coupe ça na valeur ya combien. Yo osa bon, après ça qui est au combien? Pas sungayo. Atindaki yo 40 000. Kasi donc na 40 000 yango olongoli so 10 000. Otikali na 30 000. Sikoyo coupe ya $200. Allez, yo père. Umatisi moto batonse bele. La 40. Pardon. Coupe za $200. No côté. De la ville à comment tout kangai ko beta ngai panja lobi. Oh, yo bana. Ba mama oye. Kauki. $20 Ba mama oye. Bolanda kotoyo. Toli na pesi epa ya noko. Mama. Oye ne. Nini ya $20. Ekende pa ya mama. Kende na mama félicitations. 50. Ok. Ba mama oyo basoluka coupe ya $50 eye. Kasi ezaka mibale $50. Oyo aza na posa ya coupe ya kambango ezali kaka mibale $50. Coupe ya $50. Ekei. Kende mama kende. Bakupe nyonso mibale bazwi yango oya 50-50. Oya pesa ki ba papa yonde batindi carte ake da kusala evangelisation. En tout cas papa Jean Matalio. Papa j'ai bisika lobi mama kendo so Isili. Ya $100 exactly. Ya $100. Na yo pe mon commandant. Sineka ya descente. Sanka osango kasi. Ya 50. Bomoni do vandeli musika tro. Bokende nanwa. Bovanda nanu tranquille. Na momi yango te mama. Oyeko so médaille. Bilembo ya sai. Oyo matina. Noko na bino. Azochola kangai ya waono yo sangi bande kwa basi yango wana kingo na yo esa vide noko shule yango wapi mamuri do azoke penenga ite de la ville à l'obli yango wana yo kende ko jana yo wana no bongo okondima nayebisaki yo bengi papa tala te elingi koloba ngai me soki babenge noko wana ndeyo eza nde boye explication na ye eza mpe bien so balobi noko ndenge aye noko wana ndeyo me soko yoki place babenge papa même atala na botosi ya kobota okoyoka noko de la ville les messages te balobaka noko de la ville te loba peut-être babenga yo noko papa wana lokola babandeli na noko ndima kaka mais sinon yo oza papa te pardon ngai nazali noko yo ozali noko tokuru médaille mama leka na kimia nyonso pembeni na soda wana yebisa soda aza wana kanganga ete kasi nayinde kopesa mbongo ya coupe wana ya $100 ya mombamba totelema na biso
totelema na biso lokola perfusion ya kinini katuka ngai na président national ya biso batata boye te président national ya paki biso batata boye te bon oyo kutu ya $100 ozala pena ngangi oyo bon mama wane ya kutu ya $100 yaka soki mpe un autre encouragé ya kutu ya papa kende deja kende kutu ya $100 kende oyo balanga nzembo toyembaka lata kunyanisa yo olati alati biso objectif ya kondena papa Simon mbango kianga mama félicitation olobaki mingi simbelanga mikro bandeko boyoke mokili boyoke bana kasi ya ndeko saisa balobi toifo de la ville basombela ye medaille kala mingi te bokomona ake epai ya mama kiawanga njitani marie yende alatisa ndenge alatisaki noko saisa e de la ville ozosaka bamama bilombe bato ya mitema malamu tala bamama balobi nsanga oyo ezali mama mona tokamaki yango ezali ya bolingo bongo tomoni moko saisai na yango na medaille aza mpe lolendo bongo de la vie ya mokonzi ya mabele azanga de la vie alataka te bamama bobetela ye maboko pardon est-ce que le 20 mai bakobeta yo maboko c'est-à-dire kasi bayebi ke ngai nde ngai naza tata nazali tata ya médaille mama na ngai se ok médaille tosala molongo voilà bamama bakolombongo bayekolisaki batata kotonga Yerusaleme talaka médaille ya liboso nalati etanke tata kala mingi to okomona bake kolatisa nga lisusu médaille mosusu etanke molongani bana tranquille nzokande bamama solo kala mingi te balatisa nga médaille etanke molongani ya mama mwini oyo ya bolingo ateyi bino mpe vaccin wana avaccine bino yango bolatisi ye papa Jean est-ce que coupe $100 national asukisi yo $100 kaka mama yo fongola tala mère mama tala kupu wana ya $200 sukozu yango okokende nango sakana na oseya même na avion bakobosanaki ozano na visa te babosani mama defa $20 ya pamba oyina 40,000 mama c'est-à-dire lokola neti yo moto bayebisi yo kende kosomba 1 litre ya mafuta sikoyo yo ntango okokoma wana batieli yo mafuta olie ekoma tina mapeka batieli yo mafuta tikoto eske bakoloba 1 litre lole ezali ya kofungwama litre batondisaka te lela kaka na baninga babakisolo 5 mpe munoko awa okende kolata medaille mokonzi na ye kolege na ye de la ville azangi medaille wana bamoni mpe paster oyo ya provincial ya otuwele ye mpe na lolendo na ye mpe c'est-à-dire yango mpe apika mama na likambo yeba tina
Yamba nano mama. Kende na isengo mama. Mama na likambo yeba Tina. Allô. Pole. Mama Tina. Mama kende na yo kolanda wana. Mama Tina. Maman. Ce n'est pas n'importe quelle maman. Maman Tina. Maman Kina. Maman Kina te. Maman Kina. Lobakate. Papa mato inanga pe zoloka ya mala moto anesthésie baby sango. Qu'est-ce que nous sommes là pas maman te. Maman ni. Maman ajanga na lobibo. Ba mama bazwa vaccin ya ndoi na bango mama munu. Kasi a vacciné bango ya bolingo. Lokola mato eso yoka bien te kede pa mama. Nekene ndenge nini mama sa alatisa kinga ba mama pe balobi. Kende kolata médaille na yo mama. Kende mama. Kende pa ya mama. Mama olati ozu. En tout cas, monde koyaki. Coupe. Yes, yani yo kamo kasi tango azwaki médaille omone yango ana balobaka plasaka te 45 kende kolata médaille na yo kende kosela mo kokende soki ezalaki de 20 mbelesi ekendaki soki ezalaki le 20 kupu wana mbelesi esika nguma alala nazokamwa vraiment place bamama ya Saint Denis bazali, place bamama ya Saint Point bazali, place bamama ya Okatanga oyo basali surprise ya cadeau phare afeki ezali éléphant mais moi coupe ya $1000 kaka bazokoka kozwa yango ezali éléphant ya lingomba ezokamwisanga alanga nde mpe éléphant ya lingomba oyebaka yango te ezokamwisanga osika afeki azalaki konguluma yo mwa nyoka ya moka okokoka osakana ezali ya bakupu ya $500 ndenge yango ezongela bakupu ya $300 encore sanda kaka yango ya mine kaka sanda yango ya mine le 12 ye moko mpe apesaki bakitaki ya bamama ya FARDC bamama ya FARDC chauffeur asi ya mati na motuka tolingi tokende bamama ya FARDC bamama nyonso ya FARDC motuka elingi kokende ya FARDC motuka na biso elingi kokende chauffeur akomi koseka FARDC wana basoda nayebi te FARDC wana banani bakordonye te wana bamapinga te yango natunde wale yo ozamo yo lokobeleli olobi bamama ya FARDC tokende pamba te motuka na biso elingi kokende eyokaki malamu te nzoka nde ezala bamama ya FARDC ya FARDC ngai nakanisi nde mama frère mama ozwi mpe na lolendo boye ya soloma kende noki mama mpo kuna mpe motuka elingi kokende okopesa epai ya mama medaille na yo mbala moko mpe oke komata na motuka okende oluka kuna na wenza agambela okende osobo eza te
o mosusu azo mbongo na ye ezokoka te olie kadefa azoloba te ata nakamela kuna na kozwa okozwa yawa nakamela balatisa okindoki oyo nazokomprendre te mere bazobetela ye maboko oye kolata medaille obi oyesomba coupe azotambolaka na voilà bamama ya FARDC bamama ya FARDC motuka na biso elingi kokende bamama ya FARDC elembo bamama ya FARDC motuka na biso elingi kokende bamama ya mapinga ya FARDC likambo ya kokamwa mpona afki likambo ya kokamwa tukabokende coupe moko kaka eza wana ya $1000 bamama bozokoka yango te soki ezalaki apaki belesi ekendaki kala bamama pardon boyoka mongongo ya noko molonge ekauka te ya $20 ekauka te tozali na le 20 te tozali na le papa Jean nga namoni coupe ya $1000 bamama bakokoka yango te comme ça bombela biso yango le 20 mai sans effet ese bokokoka ezala coupe ya $700 bazomona te rien na le 20 mai na le 20 mai okovivre okotala tozali okovivre le 20 mai papa Jean ye moko bamama mpenza akozwa meme sinoko mpenza landi bosombeli de la ville donc elemo ya 5 ans ye moto apakolaka na ville ya ville sainte ata bato ya poto bazotalaka ye ville sainte mais azangi elemo ya 5 bamama balobi te soki totiki kaka noka alata ye alati te bakoloba c'est-à-dire koloba bamama te mongonino mwana na ngai mwana yango na yo aza mobali to mwasi mwana yango ya yo mobali to mwasi papa limbisa ozalaki professeur de français mwana azala ya mwasi azala ya mobali bakobenga ye kaka enfant kasi yango wana ministère wana ya genre ya enfant voilà donc sexe nini est-ce qu'il est où oyo aye kolatisa ngai médaille c'est mon enfant c'est votre enfant mais donc une jeune fille ou un garçon un jeune garçon un jeune garçon différenciez-moi enfant fille ou garçon, différenciez-moi. C'est mon enfant. Votre enfant, mais de quelle catégorie? Non, papa. Catégorie de samedi. Non, catégorie de samedi, pas catégorie de mercredi. Mais catégorie de fille qui vous a acheté ça, c'est normal. Non, c'est mon enfant de mercredi. Mais moi, je l'ai vu, c'est une maman qui était venu pour vous donner $20. C'est mon enfant de mercredi. La maman vous dit mon enfant. C'est mon enfant de mercredi, ce n'est pas mon enfant de samedi. Non. Dites que donc, mon enfant fille qui est venu pour m'acheter les médailles. Bon. C'est clair. Ozo distraire ba maman o bazolinga koya ko soba coupe na bango. Ozo mona sikoyoka na kata yango wana. Ozo distraire ba mama balingi baya ko soba coupe na bango. Molonge dangate $20 defa yango. Ba mama oye. Defa yango bakotindela $1000 ezotelengana. Portugal. Tinzani. Portugal. 205 000 francs plus $30. Portugal. Nigeria, $50. Du monde est à ma pays. Église Kimbangise, maman olonga na yo. Turquie, $40 plus 90 000 francs.
obatela kilingomba mama muneleza na ye en tout cas bamama international malamu kaka nzambe asunga biso tokoma noki le 20 mai po soki ezalaki le 20 mai bakupombele batata basi basilisaki yango kala osimbi lingomba osimbi mpe bamvoila ofengeli mpe mikanda yo mama ozolakisa mosape ozala posa ya coupe ya combien ozali ya kompara ya 20 flele ozala posa ya flele nzambe papa simoni papa Jean alobi te papa Jean oke wapi koelimine 10 ans matumboli eye lisusu awa asala calendrier mpona baoyo bayebi secret ya fleur mpe yango wana babeleli fleur eya baoyo nyonso bayebi secret ya fleur balobi tomoni bakupe tomoni bamedaille me eloko moko ezokozanga wa fleur po bayebi ke fleur ezalaka 10 $. Fleur ezalaka 10 $. Papa Jean esika nyonso ozoyokela ngai bosolola na nkolo bato bazali baza na posa ya fleur ya 10 $. Bon, mama moto fe mpe lokola aza na 40 000 na ye aye kozwa ata meme fleur na ye ya bien yokanisi bapapa Samson le 20 mai mpe tokomona akozala médaille wana papa akokoka médaille wana le 20 okomona le 20 mai moto Samson akoya kozwa coupe ya pa Samson akosomba médaille wana akozwa mbongo wana papa Jean esika ozolanda biso bamama ya FARDC bolingi botikala motuka deja baninga basi bakoti basi bamati bamama ya FARDC kende epai ya mama na esengo Mama JP, kende. Oye kolata médaille. Kende somba ya to médaille. Ntango kozonga na nzili kuna. Ya JP akotuna lobi. Na yo Cellule boko ya nzili combien mama? $30. Cellule ya makasi. Ya ka mama. Cellule boko. Na cellule wana. Boko. Papa, eza cellule moko na tongo boye. Basali sisani na Papa Jean soki awa baloki ba fleur wana bazombongo baloki ba fleur déjà biso batu tozana posa ya ba fleur toyeba ete fleur ezalaka na valeur ya $10. elembo ya sengeye na kotelefone ye nalobi elembo ya 5 ezoya na mama révérende. En tout cas, ba maman, les Kamboko Kamwa. Morombe defa. Etoli. Yango. Vraiment ba maman, soki ozangi ya. Loko. Bebusi na yo coupe ya $1000 etoli. Loba. Onakendo kwa kuza yako, kwange kisi. Yo olukaki ki Kongo peza yo kako loba. Mama yo bilinga ate loba kikongo epe ya tatolo nzambe ko loba ye yakanga na kikongo 21 000 pale ya kutani Antile, c'est 21 000. Maman révérende. Maman révérende. Limbisa. Elembo nini okozonga nango epai ya papa kuna na Kimbanzoki. Coupe ya $300 te mère. Eza nango rien. Eza nango rien. Coupe moko ya $300. Bon, Mama Dolo ya Niangara. Mama Dolo ya Niangara. Mama Timantiemi azokoluka yo na biro ya
ya presse non awa na tribune ya presse mama dolo ya Niangara yaka ndeko na yo mama Ntimansieni aza na bosenga na yo awa na tribune ya moke esika bandeko na biso bajournaliste bazali voilà mais bamama en tout cas bamama bobani kopesanga na malili bamama bobani kopesanga na malili kupo oyo kaka moko pamba ya $1000 bozokokango te lelo se mokolo lobi mpe mokolo te papa lobi eza vendredi journée batata lobi vendredi bongo vendredi le 1er mai so bamama bazwi coupe wana ya $1000 nde ekomi ya batata jeudi kutu bakoki te nde vendredi bakokoka yo mosalaka ngai nazokomprendre yo jeudi kutu bakoki te vendredi nde bakokoka peut-être soki ezalaki mercredi po lokola epai na bango mercredi solution likambo te bamama oye aletoya kosepelisa mama ata bakupe oyo ya $300 wana tosilisa yango toya kosepelisa mama oh biso bato bombwe biso bato bombwe soki mpe bafandeli wapi ezoyebana te nano tali nzobo le soir te quel nzobo le soir nano moni te soki olingi kozwa nzombo na tongo ce n'est pas le soir nzombo mpona kozwa ngo facilement na tongo nzombo wango ya tongo ababengaka nzombo le matin yo nde moto oyebi kasi ngai nayebi kaka nzombo le soir en tout cas nayebi te mama présidente générale ovandeli kote nini oyo ekomi makambo ya pasi coupe ya $1000 seulement coupe ya $1000 seulement na bamama ya Saint-Ouen na bamama ya Saint-Denis bakoki te tozonga na RDC bamama ya $1000 seulement soki ezalaki batata ya okatanga sino deja basi bazwaki sekilefeme soki Abraham ya okatanga akoya Abraham le premier bangokoko bataokatanga tina lobi kongo Abraham bakomprendre le vreme nakozala kaka bapenga ngai nokazalaka nepe ya bana kasi ya mibali nepe ya bana kasi ya basi nakosala kaka observation eloba ye moko kata molimo sana memelanga na losango epai ya bamama musicienne namoni bango te baya kolata bamedaille bamama musicienne namoni bango te kolata bamedaille bamama musicienne $20 ya pamba ezali 5 ans et ce qui te donne 5 ans soit 7 ans bamama musicienne félicitations na moni
ma fille. Félicitations. Bonjour, c'est la maman musicienne. Comment les cotisations la mission? Non, ngai pe nalingaka moto aprovoke ngai sikolo na wana o cotisation na bino na 100 000 wana yo otiaki combien? Papa, ngai tango bazoleka ya boye ngai okomona kaka soki mbongo eza te ka ba 5 000 soki mbongo eza te Nobasemba 500 ou bien 5 000 500 te 500 ezalaki ya nzaku tala mama zokoya oyekopesela ye kama son plus 10 000 francs nokosaisa avana nokosaisa avana oyokia tato oyo voisin na ngai oyo nayebi te bamama ya koreki bavandeli wapi bamama ya koreki bavandeli wapi bango mpe na moni bawote na molongo beya kozwa elembo ya 500 na bamama ya koreki mpe na moni bango te na molongo ya bamedaille bamama ya koreki na moni bango te na molongo ya medaille yo moko mpe mwana koreki kasi yango nazolokela bango te yo moko mwana ozomanyaye leka na esengo nyonso mama ozalaka na morali na diresa ndemo ye alati ndunganisa nga na alati mpona koyembela papa so yoko oyekolata medaille mwana jetekia 20 na yo eza wana chance leka na esengo azolukaka te non bango bato ya $10 bazela tokesale papa jean kotoyo bambelenge ngai bamosusu bayo bakomi na posa ya bafleur sikoyo basi babokisi lesa ba $10 na bango soki fleur ezali yaka nango bana joteki bazokopresede bayoki koreki ka mwana mobali ya koreki alati mokalisi bamama nyonso ya koreki bakokopa bamama ya koreki bakokoka te nanu tomonani te toya kolata medaille donc c'est-à-dire bamama ya pied gauche bamama ya koreki bamama ya fliki bamama ya faki nanu bamonani te baya kolata bamedaille yatunaka nano national wapi national tuna nano eske bakorale wana baleki te nanu baleki te bawa sana bango babomanga nzambe yaka kwete obundelanga maini batelemi pembeni nanga sana bango babomanga antuka papa janga na moni bakupi nyonso wana bombela yango batata le 20 mai bakupi nyonso wana babombela yango batata oui mama c'est-à-dire ndenge yokanana ndenge ezali na mibeko depo alobela nzambe alobaki makambo nyonso boye na lelo nanu bakakoli yango te baflere yango nde tozosalela négociation donc bino nyonso boza na ba $10 bovanda tranquille mais médaille uta bapesaka mibeko nanu
bakakola yango te. awa kaka esika wana mpenza presse kokele mosika te loba kaka modefisanga $10 bamama ya FARDC na mitema ya bino bato encore bolingo ozozela nano soki nini $10 eza eloko ya moke landa docteur Baye kende na yo mama médaille même ata zoni sozu na yo kende yamba papa voilà bon sikoyo bino bamama lokola kopi ya $1000 bokoki na bino yango te yango papa alobi faki boya po ete bamama banyolusa makolo faki boya bamama banyolusa makolo faki tokosana po ete bamama banyolusa makolo kolo asengi bongo yanga atindi message epai ya ngombe na ye de la ville ke kanano po bamama bakozala parfois na makanisi na bango ya coupe ya 300 kanano bameda ya $20 lokenda faki faki mana batata solo tokotala antuka papa Jean bakupe nyonso wana bombela biso batata bakupe nyonso wana bombela yango biso batata ezali elemo mpo nayembela papa Simon yo mpe olati medaille elembo ya 500 ya mama mwilo eza komide nzanza kasi yo maokende obwaka ebele ya mongo wana te komine ya nzanza ntango mosusu komine ya nzanza 30,000 francs maintenant na nzanza bene bene bampanya muni ya nzanza bene misala mama moto yanja digesa bakwani kona sonikisa unakana kaye nyemona kutendo die nani eske yani katoka vena positra tala motendo memoni na ilunge nani ondele andike vuanda kana kotia kuila mkwili andike vuanda na kotia kuila mkwili komunikeni olonge ekauki wa tala kaka ndenge baza kozwa mama kende kolata medai na yuna esengo kasi kende tozali koluka mama Marie ye mama Marie mwasi ya papa Fora na Kabinda aya mama Anto moteme ya Kinshasa ipen bakutana na tribune ya presse donc yo mama Marie ozali mwasi ya papa Fora na Kabinda kende na tribune ya presse po ete bokutana ye mama Anto azali mondimi ya Kinshasa ipen voilà kokimba ngai te ozali mokangami
Faki. Ata Faki bazobeta. Oza na $20 yaka ozwa médaille na yo. Otuke nango. Noko pe lolendo awa. Aye. Jusqu'à ce que ma maman baye, ma maman félicitations. Maman Marie, on a na kabinda ya papa Fora. Akolobisa ngezo. Ya kana kabinda preso ya muke. Dana na mama Anto. Ya ipende kisa. Tala mame Faki. Na lolendo nyoso wa. Mamelebe. Mamelebe. Oyo kotia na sako tia na kingo. Saraka kabongo mama. Tabango. Oya zana ile mwana te. Fakso. Tangaye. Antukano. Bukusi na yo. Mabukusi yango na ngai basokoli ndoto ndimela ka babeko. Est-ce que ngai na the best you sana? Le 50 000 jana sana. Mama picha jana sana. Oh mama national. Mama médaille nanga. Esali bikusi na yote batu bapesinga yako. Samakolonya, mwana na ngai asombeli mwana nani? Mwana. Kawanga. Saki bakante kalebi. Mwana na ngai ya mwasi. Tata tangu napesaki ye kombo napesi ye mpe kombo ya mama Tina oye ayedi Tina ya tata olobi te mama babengi ndoko na omana ya wana oyami osala na médaille te telema mama général tozokusenga nani muta kofungola nzela voilà
Voilà. Félicitations. Totelema bamama, totelema tosepelisa Nzambe. Bamama totelema. Directeur général, Yafi.
nusu ukandama mbili vunda vanafulu kono kanikuka mpingi kuman susumuka king panama gi mukunda kumantin mpungi antitusu kwa tata dongisi